Lelo soki bato bao réussite na bavie, lelo soki bato bapasteur baokoya na baministère, parce que balimite Nzambe, bamipesi na baréalité mokili na babisika bakoti na baflammation na ya place wana. Mwana te, soki na église sœur aye na bamari de nuit, sœur oyebisa ye: "Fungola misu, tala ngai." Sœur abina kotatola, amona moto, sœur amona moto na miso ya pasteur. Donc omona wana ba TV, c'est vrai que sœur amona moto parce que esprit Wana biso tolobi pa azomona pasteur aza na moto Nzambe. Yoka te, c'est vrai que sœur akotala pasteur te, parce que esprit oyo pasteur aporté aleki mari de nuit aza na kati ya nzoto ya sœur. Température, Yesu azalaki na azalaki sanguin. Sanguin eza bajaka bato bainvitaka bakamba, babengaka basanguin, bato balingaka na bapome te, babengaka Troka bango bango na bango. Babengaka basanguin, bato baretenir eloko. Deuxième température, Yesu azalaki mélancolique. Oyi mélancolique ya bato bazalaka na mouvement, basekaka atutu koso. Bato bamélancolique azalaka na mwa azalaki. Christ azalaki flegmatique. Oyi flegmatique, bato balobaka te, baka no to mpena basala bamakambo ne ye moko, flegmatique. Quatrième, Christ azalaki colérique, bato bakanda. Yesu azalaki so ake bisika mawa, asali nini? Atie mawa. So ake bisika koseka, aseki. Yamoni église asali nini? Yamoni église ekomaki wenze, Wenze, afrapaki. Aya panza, wana oyo. Wana partie ya colérique. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life changing, and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, cause you don't wanna miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Messi, joueur libre. Donc, seke akomi tie osigne contrat na ngai, mais mpo bomona yango bien, butala yango kaka na chaîne moko, Saratola TV. Bosabone, bokomona ngai contrat na ngai naza kosigne na Barça, ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino souci ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier oyo balingaka fame no misobi na monde entier, tosabone na Saratola TV, bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Voilà, bienvenue sur Sarah Tolas TV, chaîne d'actualité, chaîne SCP Sarabino. Merci d'avoir abonné nyonso. Oza ebele ya kolanda émission Vérité Vérité présentée par Paul Mukendi. Mwana suka ya bamuke nyonso ya mokolo mwa lelo. Nayembeli bino bongo Margot Mopanzi sango mobali oyo tomeka nanu kosola na ye lelo par rapport ya baactualité oyo ekodomine na réseaux sociaux, par rapport ya makambo oyo, comportement ya bandeko na biso bachroniqueur to bachroniqueuse. Lelo oyo tokomi koyoka bakisi ekomi korégner na ngambu ya bajournaliste, poison ezorégner na ngambu ya bajournaliste, motema mabe ezorégner na ngambu ya bajournaliste. Tokobeta mpe lisolo ya Zakari Bababasu na Sakara Likuta, oyo Zakari alobi ke Wera azali frère na ye, Werason oyo bato nyonso bayebi, mais Zakari Bababasu akobenga ye frère na ye. Tokomeka kosolola elongo na Marco Mopanzi sango. Tokobeta mpe lisolo ya bapasteur, parce que mingimingi mikolo oyo baactualité ekomi na ngambu ya bapasteur. Omona pasteur aza rancune na moninga, aye koteyela yango na chaire. Tokobeta yango lelo. Vraiment, analyse oyo eza vraiment très vaste, eza monene, eza vraiment tokoloba ebele. Na Marco Mopanzi Sango, je dis un grand merci l'ingénieur Axe Watali Bongo sima ya caméra. Merci pe lisusu na maman Fifi Mbessa depuis Canada wana na Montréal wana, vraiment bambote na yo. Merci na maman Sylvie baye na motema ya papa Guy baye na le fondateur de la SAP na bosani te maître VK Djebo esprit libre ototombe avocat de Barbas wana baye basungaka problème Mukendi bandeko nyonso oyo tosalaka na bango mosala moko, bambote na bino. Voilà, Montréal, hein. Soki oza même langage na ngai, fungolanga déjà plateau, bandeko ba découvrir Marco Mopanzi Sango. Bonjour. Bonjour tonton Paulin Mukendi. Bonne santé. Nzambe azobatela moke moke na ngola Nzambe, ata bafatigue, mais ça va. Tosenti déjà ke mwa nzoto ezoningana vraiment. Ah, Marco Mopanzi Sango, mbala liboso toyamba yo na Saratola TV, hein? Te, mbala liboso eza na Saratola, mais ntango ozalaki STB, mpo ngai biso ezalaki STB TV wana, moto nanga Saratola ayebiki. Ah, grand prêtre Saratola, napesi ye mbote, aza courageuse, initiative oyo et puis projet oyo asali oyo, gloire à Dieu. Mpe bino bato bokotravaille, bozala na même esprit na Sara. Kotala no mabe te, nyonso avi aza mabe ape na malamu ne, mais yo se pencher na vision. Mais mikolo bato babengaka mingi pape. Pape. Pape, kasi nde bakombo ezobimaka bima mpe basali na Nzambe, ngai bapesinga kombo pape. Marco Mopanzi, Marco Mopanzi Sango, bandi mission kilo ya pape. Pape. Kuna bapasteur Poutino baza, bapasteur Randy Orton baza, bapasteur John Cena baza, sikoyo yo mpe pape. Kasi ngai bapesinga kombo bamusicien. Ngai chaque invité na yamba na émission na ngai, bapesanga bakombo oyo mosu abengi nga mobali Nzambe. Même mobali Nzambe bapesanga kopesa, apôtre bapesanga kopesa, pape bapesinga kopesa. Cdn play na Christian Lema. Bino bolukela makambo, mopanzi sango, makambo babi. Ntango bapasteur bakoyoka boye, bakosepela te. Basepela te. So basepela te, po basouffrir kaka te. Po biso toyoka bakoma ba archibishop, tosepela pe te, po ebele akomo archibishop, mais na se Nzambe aza te na motema. Ebele akomo archibishop. E tobana, topesa Nzambe merci, tobondela. Seigneur Dieu tout puissant, topesi yo koseka te, sérieux, totika Nzambe na makambo tu. Omoni so bato baoréussir na vie, so bato baoréussir na vie à cause baoti Nzambe mosika. Seigneur, topesi yo merci ndenge tobandi émission oyo. Molimo Santo adirige biso est différent. Cher Saint Esprit, ozali omniscient, omniprésent, omnipotent. Tobengi yo awa, to tokosolola awa, ezala baquestion ya Paulin Mukendi, ezala baréponse na nga, molimo no edirige biso. Et puis en fait bato baotala émission oyo bazala mpenza captivé, bazala mpenza touché, et puis message ezala transmettre partout na mokili mobimba. Donc voilà. Amen. Merci vraiment, merci Benza Marco Mopanzi Sango. Ah ah ah, prière na yo eza très kitoko. Ah oui. Nakanisaki yo ndenge ba prière ba prophète mosusu. Te, nga napesi bena nga na remerciaka. Osala prière bena na ndenge. Oui, nga na remerciaka le Dieu tout puissant, grand prêtre, mokolo mokili. Oyo aza na bakombo ebele, mais kombo pene esimba na eza Père Céleste. Vi aza na bakombo tout, mais kombo pene ebele ezali Père Céleste. Ye mokolo mokili, grand prêtre Nzambe. Mpe napesi mbote epai ya Jésus Christ de Nazareth, oyo andima pasi, peine, condamnation, tribulation na kati ya ekulusu mpo biso tozala na vie. Ntango biso toweli vie, aweli ne kufa po asalaka mpena plan de rédemption mpo afeke biso tozala recréer spirituellement, physiquement ainsi que financièrement. Et puis napesi mbote epai ya mama pasteur Moïse Sakomi. Moni na vie, okozala na papa ya Père Céleste, oza na Dieu tout, oza na Jésus Christ, mais faut bana bato bazo orienter yo ya bien, bato mabe bien malamu. Mama pasteur Moïse Sakombi oyo azali 600 km Congo na RDC, mais Nzambe apesaki ba prophétie ya vrai mpona mboka, parce que la Bible oyo aza na Belgique. Mama pasteur Moïse Sakombi, la Bible, moto abimisa baprophétie ba corona, va corona esalama ye, moto abimisa baprophétie ba guerre oyo ezosalama avant lelo ezalama, asala bango ya longtemps, parce que la Bible dit, la parole de Dieu est la prophétie par excellence. Ye soki abeti yo prophétie, problème okende ndima yango, mais alobaka eloko te, alobaka te. Mais soki ezalaka ya mama Kiona, moto abimi yo prophète de la nation, bakosaka biso prophète de la nation. Et puis moto akodélivre mboka oyo, moni mboka oyo ti bakombata, babunda, basala part na bango. Bakombata, balingi mboka ekoma délivre physiquement ainsi que spirituellement. C'est vrai, otanga baproblème spirituel. Moto akodélivre mboka oyo azali mpo ya bundaka na un grand lion, ayebi makambo na oloba. Na profite, napesa ba que du bonheur, longévité, longue vie à toi. Elle s'appelle Josiane Ibaya Diwenge Nicki Minaj, mwasi ya lèvre, mwasi ya mbebo naturel, femme bio, hein? Il est, elle est unique en son genre. Bruxelles et c'est et parce que bazwa Josiane Ibaya Diwenge. Aujourd'hui, c'est ton jour, je te profite. Moi si pète pète quoi moko wa sardine ani. Josiane Ibaya Diwenge, la Meke Minaj. Moi ça dans la lèvre. Happy birthday to you. Que Dieu te comble encore sagesse et intelligence, ma bébé bébé ya mutu. Soit ngaya pembeni na mutu ya bedukuta to bengani. Rumela na ngone na Josiane Ibaya plus que père Abraham. On est ensemble. Vraiment, Josiane Ibaya, joyeux anniversaire. De plein, plein, plein de bonnes choses. Voilà. Makambo malamu vraiment. Cette année, Voilà. ezala année ya réussite pour nous. Voilà. C'est-à-dire yo zala béni toujours. Voilà. Par rapport ya kombo na yo, Voilà. par rapport à beauté na yo. Très Vraiment, totombeli yo ba mbotama Elamu. elamu. Voilà. La Nicki Minaj. Vraiment, Marco Mopanzi Sango. Nalingi mpenza lelo mpenza topanza mpenza sango na yo, parce que Marco mopanzi sango, mobali Nzambe. Nalingi mpenza pape. Voilà. Nalingi lelo mpenza topanza sango na yo, analyse oyo mpenza tosala yango vraiment, tokotika eloko te, tokobanda kozwa nyonso oyo elekaka buzoba te, ezoleka na média, oyo eleka na ngambo ba musicien, ba pasteur, tokolobela yango elongo na yo lelo oyo. Marco mopanzi sango, nalingi kaka mwa parcours moke, parce que eza mbala liboso. J'espère bato bayebi qui est Marco, mais ere moko bato ifo bayeba mpe source ya Marco ti Marco awuta wapi. Parce que Marco ngo akomaka mbala moko chroniqueur nde tomonaka lelo ba chroniqueur nyonso to Marco mpe aza na parcours na ye. Margot, caméraman, ya technicien vrai et réel, il y a des as télévision. On a travaillé pendant 4 ou bien 5 ans na des as télévision. Napesi boss na nga papier konzo otala nga bambote ebele, bamasa na nga to balongo na des as, bambote esika bazali. Margot atambolaki mpona mwa ba chaîne ebele ebele ebele, mais chance esourit te, chance ezalaki esourit na des as TV. Biso toza ba deuxième promotion pena ya des as TV, mpena oyo ya liboso, mpena ya liboso toza ba deuxième promotion. Donc tomoni des as TV ndenge ebandi, tomoni kaka mpena ndenge Ndenge ezokola. Ekola. Donc des as TV, Margot azali cameraman, technicien, en même temps présentateur ya émission. Nazalaki coaché, formé, formé epai ya bato. Ngai naza nanga talaki na ngai facilité po fo oloba vérité. Nazalaki coaché epai ya bato, bato bacoaché nga, bato batangi, bato basisi na bainikili na baifasi, bato basisi na bacampus. Donc naza mpena coaché epai ya bato, naza na mwa histoire ebele. Margot amona bato ebele baya na TV. Toso na nasalaka parcours nanga, nakozala na ba 19 ans na télévision. 19 ans. Po Killer azala mokolo nanga inane. Killer asali masa mo, Killer Kiles asali 20 ans, mais nga naoki na ba 19 ans. Po nga namoni bato ebele, ba journaliste ebele oyo basala succès na TV, namoni bango nde baye. Donc Margot a travaillé, aseye série ya ba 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 OZRT, série RTNC eza OZRT, série batele Kini Malebo, série ba Tropicana. Je te dis, série ba Tropicana, Margot a travaillé série ya donc naza na mo okapi bamakambo ebele. Mais Margot mpe naza mo moto akana masolo ya TV. Donc Margot bape ba premier bato mpe baya mpe na YouTube, parce que ngai nayaki YouTube, nakutaki kaka site moko, Congo Mikili. Ezalaki kwa ngai na ye lelo, Congo Mikili esalamaki avant-hier. Donc ndesi ngai na ye lelo mardi, Congo Mikili esalamaki mercredi. Donc nakuta Congo Mikili. Voilà, ezalaki nao te. Apo namona bakazari, mais osalama. Donc amona ba site ebele mpe namoni ba chroniqueur ebele baobanda YouTube. Donc en bref, Margot abandi YouTube mwa kala. Donc lelo naza na monde ya YouTube. Donc voilà. Merci Marco mopanzi sango. Tobandaka bamona bizali na biso ba journaliste. Olobi omona ebele ndenge bazoya. Marco, na époque wana ya kala, ba période ya ba site wana, comment bozali kotravailler? Bon, biso toza bato tolie mpe mbongo ya YouTube. Ngai mpe nalie balaka YouTube. C'est vrai, ezalaki so osali émission, so osali émission, ba vues ekoti, bafuta 1000 dollars, 1000 dollars, 1000 dollars par rapport à ba vues. Ti boyokaki vue moko ezalaki, ti boyokaki 1000 vues ezalaki 1000 dollars. Eza mambo ya solo. Obeti bana 1000 vues, bafuti yo 1000 euros. Eza mpena mambo ya solo, parce que à l'époque ba caméra ba Hitachi, ba A8, ba caméra ba DVK à l'époque mpe na YouTube ezalaki mpe na influence te. Azomona bato balie bamongo te, eza ba films, bamarke tabo mpo batimbela yango batongo akota de masolo yango ntongo. Ozona bave na biso banani banani komona ezokima. Nga nalingaki mingi, asalaka bolo kitoko. Vele bave na biso bazakari bababaso ye kutu mpena mbiaka, asala nzela mpona bato ebele wana kutu batembe eza te. Donc bato balie mpena bamonga ba YouTube, eza bango badeblezo wanga balie mpe bamonga ba YouTube, badeblezo ba 30 citengi wana mpe. Ve nanga mbiaka ve 30 citengi, napesi mbote. Balie bambonga ba YouTube sera na sikoyo ezalaki mingi ba journaliste ya ba télévision bando mpena focalisation na YouTube te. Bato so batimbango ezalaki basemark etabu, ezalaki badeblezo wanga, bamarius, mwa bato mwa bato ebele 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 batiebelaki. Matika Songo. Mati mpe aza moto akala, mati mpe aza moto akala na YouTube, na YouTube kobuka te bamatika Songo. Donc bato balie mo bambonga YouTube yango. Sikoyo YouTube ezalaki na génération par génération, ti ekoma bajazz, bajazz Kavulu, bavincent. Mais nga soko na mokolo bato ebele na otanga po nga azali avant. Sikoyo yo oza mokolo banani? Bajazz to wana, bajazz ka Vincent, onga bandi YouTube liboso na bango tu aza mokolo na bango na moto akanani. Nga mbote na bino nyonso. Nga na moto nalobaka trop te, nga nalobaka avec ba argument. Nga na bandi YouTube kala. Soki omoni ba jeu baya bango mosangana, babiloko ba mélange lycée bosangana banini tutu consort okoluka bapo mosusu biloko basali kombo, baluka visibilité na makasi po visibilité baluka na makasi. Mais nga sikoyo eza makasi. Je suis le seul chroniqueur oyo lelo asala émission etambola monde entier avant, après liwa ya Mama Chako. Mago Mama Chako, émission moko alobaki ba famille biso bango biso tokufa, batikala na bozwi na biso bolesama, etambola monde entier. Bato babengaka ntina ba Yougoslavie, ntina balele, ntina ba Madagascar babenganga. Talaka père alingi biso, azala na lufu, asali 6 mois 60, abengami na tinda 100 000 dollars. Mpo mama Olive et 100 000, abina tinde 100 000 francs. Mpo mama Olive apesa ye nga mbongo, oyo apesa nga mbongo. Émission wana ekati na lepani mo e bayamba mama Alinga na lepani ba tchao te sera. Ça dit mboko so ezalaki mboka mo bien, nangi na bavocat na nga porter RTNC plainte. Mpo eza œuvre na nga. Ti basalela baartiste nzembo batyango mpe na histoire nzembo baartiste émission wana ya Mago. Zoro Mabiala masa na nga napesi mbote na Suisse, l'homme de baise, a créé de l'homme de Liwa. Abina nga Mago, même pardon, tout ça l'émission na ya mona le news parce que oza na succès à mort. Mais avant mama Chaka kufa, oyebi combien l'émission ça na vie na vie na émission ya TV ezala YouTube, voilà, ezala YouTube ebe émission mama Chaka basali ba 800 quelques émissions, mais combien émission ngeke ebeta ndenge wana? Donc ça dit que moto na moto ana makambo, moto aka boye Paulin wana makambo na yo, moto na makambo na nga. C'est à dire nakende matanga masa wana ata crash, mais bato baoreconnaître nga kaka Mago yango ye na bato ya théâtre, na bajournaliste, na bamusicien. Mama Odesi sani nalobela tinaki moto moko olobela naleka te. Nalobela nasa miso na septième bakisate baga atalinga bilanga. Ah, Mago nano na tiombo wala sanga aza na telefone. Mama alinga bilanga naotala na tiombo bato tout. C'est-à-dire mission etambola monde entier, bato bakasaka mama Olive apesinga mbongo. Ok, nazolanga lar te. C'est-à-dire so nazalaki bato mo balobaka loba lokola tomona balekaka te, baloba nga nalobela yango. Se bagroupe ebele lelo ebotami, baekiri banini oyo yo mona mona. Namona baelesana nambiyaka na mambo nakoko likongo na TV. Biso sikoyo bato ba vitesse te, malemi malemi na Nzambe. Bato ya vitesse. To bato ya vitesse. Ebele bana na YouTube bana vitesse. Ouais, bato ya vitesse baza ko kasi bikota bisimba simba bufungola fungola vitesse bifungola fungola bikota kota. Nzela velele nzimwaka. Eza vérité vérité. Nzela velele nzimwaka kofungola fungola baya babebi de face de double sim na bina koma baya ebele baye na kopo bana mapena bata YouTube te. Et puis tona ba pervers, ba mercenaires na ba professionnels. Siko biso ta ba pro ya na kopo na biso. Se bao basalaki pede. Ba mercenaires, ba pervers, ba pervers, ba esprit faible, ba esprit d'oni po moto amiyebi akosimba jamais kisi parce que Joana oyo bakina kosimba kisi pana aza créature. Nzambe moto asala ye, ndenge asala biso. Siko manga na kofukamela créature oyo aza lokola ngai. Et puis il est déjà vaincu il y a cela 2000 a passé par la croix. Bato batangaka Bible, batanga Bible, batanga Bible, batanga na piso, batanga na Esaïe 44 25. Bible elobi: «J'ai anéanti les signes des prophètes des mensonges et je les reprogramme insensé.» Et puis comme sa chance na bango folie manga nazalaka boso prophète moko mensonge aobetanga prophétie so na suzuka Esaïe 44 25, 44 27 pour nabeti yango akoma liboma parce que nga mona prisa na fort. Voilà. Vraiment. Voilà. Voilà, Marco mopanzi sango olobi na ba nangi na topesa na différence YouTube ya kala na ya lelo, différence nini omona? Différence eza parce que ya kala ezalaki na mwa respect, respect mpena ezalaki na YouTube ya kala. Et puis bandaki kotraite information mpo badivise yango. YouTube ya kala ebandaki bazwi mpena information, batraite mpo badivise. Et puis YouTube ya kala bapolémique ezalaki loyal, polémique mpena loyal mwa bien kotobela marque ta babeta. Par exemple Marius mwa kotoba Marius abeta Vesak, polémique mo loyal po tombela moninga. Mais lelo ba YouTube yango ekomi na polémique mo déloyal et tolongo na ba vie professionnelle, tomo kota na ba vie privée, de vie privée. Lelo to même makasi vie professionnelle eke mosika. Donc voilà, bantivala ekota na YouTube yango wana. Vraiment. Mais lelo oyo okomonaki YouTube lelo ekomi na baniveau place moto motema mabe ekoli moto, bato bakomi okoma va même niveau ya kobeta na bamaladi, bambasu, bapoison etambola na YouTube. D'après yo, en tant que ancien ya YouTube, un mot par rapport ya bandeko na yo oyo tokotambola na ndenge ya kobunga? Ezalaka la Bible dit: «Mon peuple périt par faute de manque de connaissance.» Je non seulement tout à l'heure awa ke YouTube akala ezalaki na bavaleur, lelo valeur valeur eza su te. C'est vrai, bajeton kofinga na kotiona na YouTube eza bien bon, mais faut toyeba tant tocréer base, tant tofinga na ezoramener nini d'abord na bavie na biso professionnelle et puis na bavie na biso privé. Et puis les gens oyo batalaka biso bazalaka plus intelligent ke biso, baozwa nini? Ngai naboyaka base te, ton pole, mais faut sala base na ndenge ya bien. Ngai naboyaka base te, nalingaka siko base ya ndenge ya bien. Parce que propre, parce que moni babase oyo baya na biso bacréa créa na oyo bapesa yango ya ba baprofessionnel, il n'est pas des professionnels, baza ba des professionnels. Base okosala bamater, base okosala, faut la base mo ezala cadré et puis na nsima base wana ekotisi eloko oyo ezalaka base ya biso babongo. Je ne suis pas na bahistoire wana parce que babase biso babase moko bidon, babase moko babidon eza mpena fort te, fondé te. Base na nsima fo okosala mpe base, mais na nsima motu mpe fa retenir quelque chose. Na base oyo nazwi mwa conseil moko boye. Mwa eloko moko boye nazwi, nakosala su boye te, nafuna osala boye biloko wana bato ebele bayebaka te. Mais babase ya lelo, nga bato babengaka to Mago tokekelo base. Nga meme soko mabiala masa nanga le news de star pata, le news de star congolaise abengami nanga na créelo base. Se mama Chaka akufaki, amina créelo base mpo na succès abi ataka bilanga oyo koleka biso na bagaz biso to banda kala. Mais naboya na bina na bato na babese wana te. So bato bayebana na bese, nga na osala bese te. Mais di gloire à Dieu, Nzambe aconfondre bato. Émission kaka ya ngai yango, yango tosala mama Chako, yango ebeti tous les Beta émissions monde mobimba, monde oui, mobimba. oui. Na baya mosusu bamena baba danger, babatami, bakuta na se, ah no, waza ncor. Etambola. Etambola. Nani yango atia yango na statut te? Bato batia ba Bacomédien statut. tout batia na statut. Etambola mo. Ekomaki on dirait mwa slogan na bango. Boye. Vraiment. Parce que mon réalisateur Yannick Yura pour le viseur na pesi mbote abana nga mako moni, tosala émission wana, toprépare yango te, tosala yango awa kaka mpesi, tosala émission na base Lokolama. Tozali ata wana komi na Kasavubu na veni Lokolama. Lokolama, ok. Donc c'est-à-dire soki ozali na Victoire, osika moto amoto atikala na Lokolama, délégation Gambela chez mère Fula Ngenge, moto abanda masolo, sika ba Jazz Kavulu bafungola bamasolo. Jazz Kavulu, napesi mbote. Tosala émission na awa, ezalaki non préparé. Chez mère Fula Ngenge. Mais ebeta. Afula. Afula, mais afula Ngenge. Donc amoni bachroniqueur ebele babongi mpe awa kaka na base na ye, amoni bato ebele mpe bavoyage kaka na base na ye. Donc émission wana ebeta ya Moyura, azalaki prophète. Donc voilà, donc voilà. Vraiment, merci. Margot Mopanzi Sango, tozalaka elongo na yo. Margot Mopanzi Sango, lelo oyo toutaki kobungisa moko na biso, Kondo Angélika, oyo tokundaki bongo mokolo ya samedi. Un mot par rapport ya baorganisation ya matanga na ye, ndenge eleki, yo en tant que mopanzi sango, ndenge matanga na mpenza elekeli d'après yo, oza na liloba te na bandeko oyo bazalaki wana na baoyo bazalaki mpe te? Nazo présenter ba mes sincères ba mes sincères très attristés na famille biologique ya madame Angélika. On s'est vu, nayebaki ye, na ngai nayebaki na ngai te boye de visage boye. Esi azalaki na vie, na tikaka koyeba te, naluka kaka kombo na yebi mwa bon, mais tokutana te, tokroa, tosola mpe te. Mais na présente kaka basincères condoléances. C'est dommage, lelo bato bamo kokufa na baage moko prématuré, baage moko pena teke. Nkola alobaki fo moto akufa na age oyo, parce que soki otangi na psaume 10, psaume 91 ya 10, psaume, mpo nga azala na Bible na nga, natambola nango. So otangi na psaume 91 10, Bible elobi mikolo na biso na se ya mokili eza ya kokumela. Moto soki akomi na 50, amoniki aza makasi, akende ti na 60 ans. Moto soki akomi na 60 ans, amoniki aza makasi, akende ti na 70 ans. Moto soki akomi na 70 ans, amoniki aza makasi, akende ti na 80 ans. Moto soki akomi na 80 ans, abini na tondi na mokili te, akende ti na ti Nzambe atina motu 120 ans. Mais lelo bato bazokufa baliwa mo. Lelo espérance de vivre ekomi 50 ans, espérance de vivre ekomi so moto 50 akufi, bamona mo espérance de vivre. Ok, ah, normal te, parce que Bible ebi motu tout akorendre compte epai ya Nzambe à propos ya badon, bacapacité, baatu apesaki biso. Donc parce que la Bible dit na la livre ya nga azalaka mwa biblique, hein. Bible, ya Bible dit na livre ya Jean 1 1, Bible dit: le commencement était la parole et la parole. Oh, avec Dieu. Le commencement était la parole et la parole était avec Dieu. Nzambe asala mokili sama déjà na liloba. Christ a dit: allez partout dans le monde, approchez les bonnes nouvelles, faites de toutes nations des disciples. Ce que ba pasteur ba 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 modifier ba comment que Yesu abeti osala ba miracle oyo ye mo asala te, parce que moto osala ba miracle grand pote prêtre Nzambe Yesu asala aza te. Moto osala ba miracle oyo Nzambe asala na sam Yesu asala na mokili a te. Nzambe aza grand prêtre, Yesu a prêtre. Pourtant ye na grand prêtre na prêtre, ozomona moto asala bamiracle oyo Yesu asala na mokili ya te. Yesu alobaki bosala makambo na bokomisa, boapprocher au bonne nouvelle aux populations, bato bamboka koma banation, badisciple. Mais bato bapasteur bamodifie, bakomona baki o Yesu abaki tosala makambo, tosala te. Yesu abaki bosala makambo, bosala te. Ngai nako évangéliser, parce que Christ ntina sa mokili na ye atikalaki koévangéliser te. Yesu atikalaki koévangéliser te. Yesu ayaki mpona, oui, Yesu ayaka mpona bato. Papa akufi na âge ya 33 ans so 32 ans. Yesu azalaki charpentier to bango na lingala menuisier. 30 elekeli na vie ya kosala. Parce que mwana ya Nzambe, bango basala mapata oyo omoni yango ezalaka na lidusu te, epasi etanga na yebalaka te, et puis na miyebaka te. Nzambe azalaka architecte ndeni, oyene vrai architecte. Tala niveau moi ekitaka, moi ezoswa, moi bien, mbula ebeta. Voilà, c'est-à-dire toyebaka te mapata yango ozala na lidusu kote nini. Soki grand pote Nzambe moto asala likolo na se, mais mwana Yesu Masiya asala 30 ans na vie ya kosala bakiti, charpentier, aservi ka Nzambe pendant 3 ans ou 2 ans na sa mokili. Mais soki bagrand potre mokili abayi bosala makambo nga nasali te na koévangéliser, mais makambo oyo Yesu asala, moto akosala yango azali. Soki bapasteur batourne yango, balobiki oyo Yesu abe tosala miracle oyo asala te. Ekuta luvunu, naza na makambo ya Angélique, na souhaité baluvunu. Bakosaka biso bato baza miso, bato miso eza ya kokangama. Donc mpe so bavexe, naza mama na présente basincère condoléance na famille biologique na ye. Eloko mo ezalaka na Congo awa to bato balobaka ke que son âme repose en paix. Molimo moto mpe na kimia so moto ayebaki Nzambe. Nga mpenza nasepelisa bato te, nga te po nyonso bayebiki na défendre bacombattant po babundana ndenge ya solo. Kasi mpo ozolia bambongo na bango. Kolia, c'est trop dit. Naobunda mpona mabele ya Congo. Je te dis, sikoyo balobaka molimo moto epemaka na kimia so moto ayebaki Nzambe. Moni soki moto akufi dans le Seigneur, akina opema na sein d'Abraham. Donc moto akufi dans le Seigneur, ayebaki Nzambe, apemaka na sein d'Abraham. Mais moto akufi ayebaki Nzambe te, akina opema na trauma. Na lie oyo ba problème tout consort. Siko faut tomituna, est ce que mère na biso Angélique ayebaki Nzambe oyo ayebaki Nzambe te? Parce que la Bible dit le salut individuel. Salut akala ezalaki so yo ndimi, ozwi lobiko, libota na tu babiki na nsima. Mais lelo ekomi yo kondima Nzambe, mais soki libota na bandimi te, yo moko okota loba bakili felo. Moto amema charge na ye. Soki ayebaki Nzambe, tika molimo ne mpe mana senda, mais soki ayebaki Nzambe te, tant pis. Donc oyo nakoloba yango wana. Voilà, merci, merci, merci na baabonné ya Saratola TV, boza ebele, bolike vidéo. Merci na la Chine, na mona bino boza ebele wana, botya badrapeau ndenge botyaka wana, esalaka vraiment bien. Merci mpe na mama Fifi Mbesa depuis Canada. Merci mpe na mama Kati Kapesa. Balobi moliesi bana ya États-Unis, olingi olia na États-Unis kitoko, benga kaka mama Kati Kapesa, c'est-à-dire que restaurant kitoko, cérémonie ya anniversaire na yo, mariage na yo, akosala yango vraiment très classe, très kitoko vraiment. Mama Kati Kapesa bango te bisika ezwami yo na ngambu ya États-Unis. Mako mopanzi sango, lelo oyo bapasteur bakomi korendre bacompte rendre na bango na chaire. Nayoki yo ozobimisa baverset biblique makasi. Voilà. Mais nano koyebisa biso nini oyo ebengami na nkombo ya chaire? Chaire ezali na nini? En fait, chaire ezali lieu sacré, eza esika oyo bapesa yango na n'importe qui te. Chaire, il faut ezala moto azomoto ye moko azala sanctifié, parce que la Bible dit notre Dieu est trois fois saint. La Bible dit il faut que tous s'approchent devant Dieu, croient que Dieu est là et Dieu existe et qu'il est le rémunérateur pour tous ceux qui les cherchent. Wana na baexode, baexode. Donc c'est à dire Nzambe na biso azali saint, mais naki saint na ye afandaka na biso baimparfait, parce que la Bible dit tout homme est faillible, tout homme est pécheur, mais tout homme est faillible, tout homme est péché, mais seul toi tu n'as pas, il n'a pas un péché. Nzambe asumuka te mpe atika kosala lisumu te, parce que Christ azalaki na quatre température. Yesu azalaki na azalaki sanguin. Moni sanguin eza bajaka bato bainvitaka bakambo, babengaka basanguin, bato balingaka na bapome te, babengaka Troka bango, bango na bango. Babengaka basanguin, bato baretenir eloko. Deuxième température, Yesu azalaki mélancolique. Oyi mélancolique ya bato, bato bazalaka na mouvement, basekaka tutu koso, bato bamélancolique, azalaka na mwa bamakambo tutu koso. Azalaki, Christ azalaki flegmatique. Oyi flegmatique, bato balobaka te, baka no bato mpenza basala bamakambo ne ye moko, flegmatique. Quatrième, Christ azalaki colérique, bato bakanda. Yesu azalaki so ake bisika mawa, asa nini? Atie mawa. So ake bisika koseka, aseki. Yamoni église asa nini? Yamoni église ekomaki wenze, afrappaki. Wana partie ya colérique. Nzambe azalaki na, Yesu azalaki na quatre température. Mais lelo bapasteur na biso, mpo bameka komekola makambo Christ asala, eza mwa pasi, parce que bapasteur na biso bazotambusama na bainsi de les hommes, non, non na bainsi de l'Éternel. Parce que makambo soki ezali ainsi de l'Éternel, Nzambe ye moko akobundela yo. Soki Nzambe abino loba pone mokende, oza na tante ya kosenga pardon. Nzambe so atindi yo mpena loba makambo na mboka, ye moto akoprotege yo. Mais bapasteur lelo bakomisi chaire lokola lieu barencontre, bisika bakomi koya kotraite badossier na bango. Et puis église oyo esika Nkolo mpena afandaka, église oyo ezalaka sue na masumu te, église oyo mpena Saint Esprit akitaka pe. Oza frère bien pasteur, osali makambo mabe libanda, ntango oya edégage o moni anga bana. Moni anga bana Jonas, ezalaka Jonas ntango atunaki akeyebisa peuple ya Ninive ke peuple ya Ninive ke batubela masumu na bango. Jonas aotanga miso bamoto, amonaki peuple ya Ninive oyo babomaka bato wana, bango aza moto akanda, donc alobanga ok, alimite Nzambe, atomboli réalité ya mokili. Oh, lelo so bato bao réussite na bavie, lelo so bato bapasteur baokona bamilitaire, parce que balimite Nzambe, bamipesi na baréalité ya mokili na babisika bakoti na baflammation na oya place wana. Jonas, Nzambe atindi abiki ye oloba, le Dieu tout puissant, esprit supérieur, Père céleste atindi oloba, yo oboya na maloba Nzambe. Oh, mais Nzambe so Nzambe abino loba, so eza ainsi de l'Éternel, ye moto akobundela mo. Ndenge Nzambe afrappaki Jonas, Jonas aomona réalité ya Ninive na roi de Ninive nde baboma bato, mais ake ake koloba mo nde Nzambe atidelaki roi Ninive. Simple sympa, Jonas moko azalaki sûr te. Daniel, Nzambe aboki na libula bakosi, roi aboki na libula bakosi, atindi baange basani bakanga Daniel monoko. C'est-à-dire so Nzambe atindi oloba, loba. Mais sikoyo bapasteur tuna baprofesseur baoloba, baoloba, baoloba mpona Nzambe te, baoloba mpona baesprit magnifique oyo bazoporte, baesprit ya bacharlatan. Baoloba bapasteur bongo te, bapasteur baportaka baesprit ya babenzeboul. Omona te soki na église sœur aye na bamari de nuit, pasteur ozebisa ye: "Fungola misu, tala ngai." Sœur abino akotatola, amona moto, sœur amona moto na miso ya pasteur. Donc omona wana ba TV, c'est vrai que sœur amona moto parce que esprit wana biso tolobi azomona pasteur aza na moto. Nzambe yoka te. C'est vrai que sœur akotala pasteur te, parce que esprit oyo pasteur aporté aleki mari de nuit aza na kati ya ndoto ya sœur. Pasteur be baoporte ba esprit ba Benzebouli. Pasteur ayebisa sœur ke ayebisa esprit aza na kati ya ndoto ya moto ke bima au nom de Jésus. Au nom de qui? Parce qu'on a, on a de plusieurs Jésus. Jésus, oui. Bah, Jésus. Bazali. Eh, mais soki ngai nayebi Jésus Christ de Nazareth oyo akufaka na ekulusu, asalaka plan de rédemption. Bato bakopona te ke Christ ti balobaka mwango ya lisikoli. Mwango ya lisikoli eza na lingala, na français plan de rédemption. Akita ntina asalaki obotela fongola oyo diable abotaki pa Adam, aya apesa na église. C'est vrai, on peut dire aujourd'hui ke bapasteur ya solo baza te, parce que tomona na miso na biso bapasteur ya solo baza te. Nalobela cas en général, mais ce que soki mpe tokoloba kaka négativité te ke bapasteur ya solo baza te na mokili, eza mpe na baoyo mosusu mpe basi bayebi Nzambe na ndenge ya solo, mais à cause ya baréalité ondima. Omoni campagne oyo basala, basala campagne ya antichrist. Bapasteur, baprophète basala campagne ya antichrist, parce que ye moko Satan ayebi ke aza soki na 1000 ans, ata soki 2000 ans na lifelo, alingi sikoyo akende ye moto. Aye mo te, akende na bato. Ozomona sikoyo bapasteur la campagne ya antichrist. Tu vois, lelo ekomi polia fo okoma moto ya showbiz, eza kaka 666, biloko eza 666 yani yonga basi na 66. Ekomi polia fo fungola lefendende, fo okanda mbrasana na moniono mobali, eya basini ya 666, bamakambo ya 666. Et puis bato nde baozela Christ aya. Christ aya nde bato baozela te. Christ aya nde bato nde baozelaka. Christ akokita, akiti, asepare te na mapata boye. Christ aya boye, aya bongo te. Soki enlèvement ngo, tozela enlèvement, tozela enlèvement. So otangi na Mako nde okomi pasteur. Non, je ne suis pas pasteur, na frère, mais naza nde bien enseigné. Napesaka mama pasteur Moji Sakombi mbote mpona baenseignement makasi apesanga. Moto amoseka Kongo, mais apesaka baenseignement koleka oyo bapasteur ebele bapesaka biso. So otangi na Romain, je crois, bah, 13 à 14, 12 à, Romains 12, Romains 12 à 14. Ben, bon, bon, la Bible dit: ne vous conformez pas au siècle présent. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de la sagesse de l'Éternel. Pour faire que bino boyeba kodiscerner oyo ezali vrai ou faux. Mais peuple lelo bakoyisa parce que bazangi discernement. Bato bacomprendre que tout ce que nous voyons aujourd'hui dans l'église, eza oyo te Yesu alobaki. Blasphème ekoti tour na baéglise. À l'époque ezalaki so totanga, so tobimi récréation, tobimi récréation, onomona barécréation na bomwana mpo biso otanga, onomona omona bajomo banio na baekole, bomona bazwi mabanga, babanga batia, bayikanga. So okangi ntongo fonga ebimi, a bavoyant bazala so te bango. Mosusu mpe ezalaki soki ayebi alakisaka maboko na yo, olakisi ye boye, atali ye, abandi koexpliquer banzela oyo nini maboko, abandi expliquer vino na maboko. Baesprit maléfique, baesprit maléfique, c'est vrai. Ange adiebe alobaka, ange adiebe alobaka bongo. Ntango Christ matin na ngomba mpona 40 jours 40 nuits, nani aye kolobela biso? Diable ye moto aye kolobela ye, ase masque na nzela moto. Il faut avoir des discernement et puis faut appeler na tosenga miso ya molimo na matoi po tofonto afin que tocomprendre ce qui se passe aujourd'hui. Donc balobaka oyo tozomona lelo ezala déjà reprogrammé avant même biso tobotama. Moni problème ozala problème déjà, Nzambe ayebaki un jour ke ozala, parce que so na biso obetelanga le passé na esika owuti, okoyeba le passé. Moto ayeba le passé. Nyonso ayebi le passé. Présent mpe ndenge ovivre, ozoyeba, mais so oyebetelanga futur, okoyeba te. Mais comment est-ce que oyo prophète oyo banopesa moto prophétie ya futur oyo Nzambe abombela moto? Parce que prophétie jamais ezalaka na délai. Prophétie jamais, prophétie ya site internet ezalaka na délai te. Prophétie, so bapesa prophétie, ozalaka mokolo esani ekosekokisama. Okopuye lelo na 2022, mais ntango so Nzambe arépondre na 2015, 2035. Yo soki opesa prophétie na délai na jour, eza baprophétie ya bamanki ona bafaux prophétie. Donc aujourd'hui bato bacomprendre ke bapasteur, baévangéliste baosala campagne ya antichrist. Et puis mingi baza na babandaki na molimo, bakweyisami na nzoto, mais mingi baza na baza na baélément nde ya diable, baa mpena baélément nde batindi bango na kati ya église mpo bapengusa bana na Nzambe. Tomomona bacérémonie komosala na église, pasteur aopambola bato, azwi masanga, atie na monoko, abwakeli bato babiloko to wana. Pasteur net vidéo mo ezosirike na réseau sociaux, pasteur na ballon azobeta, soki mondimi ayeba sopi ye mondimi kuna woso. Biloko bato wana esalama te, kasi baprophète abali bango wana te. Oyebi histoire ya Elia ya baprophète abali, kasi bango baprophète abali, Eli atelema ye moko, ye moko contre 4000 personnes. Baprophète abali basali baincantation, basali bamakambo ebele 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 ebele, tellement il était sûr de lui et puis azalaki sûr na Nzambe na ye. Basali baincantation, baprière, talaka basala plus de 4000 prophètes abali. À l'époque baprophète abali badi bapuissant, blague te. So Eli atemi liboso ya 4000 personnes, bao babandi bainformation abi bobenga Nzambe na bino, toyeba soki Nzambe na ngai na ya bino na azali na nguya. Mpese baloba, mpese balobaka esika moto asuki, esika Nzambe asali abandaka. Ntango bango basali baincantation po liboso ya Nzambe, liboso ya le Dieu tout puissant, molimo moko etelema te. La Bible dit: il a reçu le nom au-dessus de tous les noms, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Natina soka Nazareth, avec son nom tout genou fléchir dans le ciel, la terre et sous la terre. Et Bible dit: toutes les langues de confession que Jésus-Christ est Seigneur. So otangi na livre ya Esaïe 54, je crois ba 17, Bible ezoba na biso: toute âme forgera contre moi sera ni les sans effet, et toute langue se révélera contre moi et je la condamne en justice. C'est la parole de Dieu. Comme la toujours pratiquer mal na makambo biso moto kosala ngo tongo mpenza pasteur, pasteur aloka motu, pasteur aotya maboko, mais faut parce que pasteur maboko aotya yo aza animé na baesprit. Nini? Ah, mwana na Nzambe, mutu no ezaka ya mutu. Nyonso biso beki bapasteur bazo apporter baesprit babenzebul. Ntango aotya maboko au nom de Jésus, au nom de Jésus, Jésus de nani? Ozomona Eli ekomi na tourne, afukama, alobi makambo ebele te. Bo bana na Nzambe baloba makambo ebele te. So oza na Nzambe, oloba makambo ebele te, omona pasi te. Eli abi: Kolo, ntango ekoki. Omonisama epai na ngai mpo afin que etuluka bato bamona ke ngai Eliya nalobaka na ntina, nalobaka na ntina na yo. Wana baesili l'Éternel. Bible elobi ka ndenge bango ntango asisi ka phrase, suka likolo esali forme ekomi noir, esomi noir bamoko moto elengo likolo. Yo wapi na si mbeka basali autel, osali autel, otie 4 vase ya mai, osusu mbeka, osobelango mai, esepele moto ekopela wana. Ya balobaka, ce qui est impossible chez les hommes, epai Nzambe eza possible. Tout est possible à celui qui croit à Dieu. Donc voilà, ngolo na répondre wana. Ah, vraiment, Marco mopanzi sango, merci. Ozoloba vraiment très kitoko. Bo sentir nde naza na évangéliste ya mo nde pasteur, mais mopanzi sango, ah, Marco mopanzi sango. Vous savez, aujourd'hui, si les hommes de Dieu, si les hommes de Dieu tombent, parce que bazangi, bazangi ba comité. Bazangi sagesse. On a l'église, ba comité de sage ezalaka su te. Moi, makambo esala na l'église de réveil, ezalaka na bagroupe ya benzambi Nzambe, ba église de réveil, oh, église de qui, oh, ministère de qui, kende na baprotestant, kende na bacatholique, kende na bakimbangiste, kende na bamissioni. Soki pasteur asali eloko bongo, baconvoquer, bakobenga ye. Esamaka na babinzambi Nzambe, baréveil. Réveil eza mabe te, mais réveil yango soto mo otiza na ndenge ya mabe. Bapasteur lelo, surtout bapasteur bajeune, baza na bacomité de sage te. Bapasteur bajeune balongola bacomité de sage tout na baéglise mpo badirigeaka bango moko. Obibebi soki mosala na Nzambe akwei, avant ya kopublier, mema ye na ndako, solana na face à face. Yo ozali diacre, ancien, mpaka ya lingomba. Soki ayoki te, yaka nde na kati ya lingomba, fandisa bantoma, bosola na ye. Soki nde bomoki azoyoka te, bopublier na église. Est ce que baserviteur Dieu oyo lelo baopengwa, est ce que bacomité de sage baza na baéglise na bango? Est ce que bango mpe baza enseigné? Baza enseigné te. Ozomona bazomikomisama, bazomimema na basentiment charnel. Merci. Donc voilà. Merci, Marco mopanzi sango. Tozalaka wana na makambo ya bonzambe toujours. Marco mopanzi sango, pasteur Mike autaki déjà kozonga, aza na Kine. Bayambaki ye na église na ye dimanche. Chose grave, eloko oyo elekela bato na mitu na bango, ye moko amipesaki suspension, abaki akoteya te, akoyemba mpe te. Aye église, afandi neti mondimi ya bato, ayaki afandi neti mondimi, mais baye bazalaki na église bamemi ye, bavandisi ye kote basali na Nzambe bavanda, c'est-à-dire que place ye azalaki kovanda en tant que visionnaire ya église. Mais na moment aza na punition wana oyo ye moko amipesaki, est ce que c'est normal akovanda place wana? Kasi na biso okende na baéglise ke tozangi bacomité de sage. Moto oyo peut-être pasteur Mike abengi, aya ofanda na chaire, place oyo abaki oteya su te, fo yebaki ta mosusu aza inférieur par Mike Kalambai, ta mosusu, ata mosusu moto aformé ye aza coaché par Mike Kalambai. Tant déjà ozomona supérieur ne boye, surtout soki moto wana aza na esprit discernement te, kaka ma kobanga akobenga ya mata likolo. Parce que soki église ya Mike Kalambai, église moko pene efandisama bien na bacomité de sage, ezala ma église yana même Betel. Betel ngo nayeba ya kala ya pe ya sona mapotre Mbi. Mais lelo mwa différence ezali. Soki mpena lelo mpenza baéglise eza na bacomité de sage, eza mpena na bapaka lingomba, bafemme sage, je ne pense pas que ye frère wana, soki berger wana kobenga pasteur Mike amata na chaire, ye moko kuta boyi na ye. Amivanda na public. Sikoyo ye mpe pasteur Mike mabe nini asali? Ta babengaki, fala boya, fala boya. Omoni ezalaka le désir de la chair, azani amemami mpe na sentiment. Ozomona, ok, soki motu moko mpena moto aza na bainstitut de l'Éternel, aza na esprit discernement, abaki te na otema te. Bapasteur, bezomona bapasteur, baprophète, Nzambe esabwaka bango kala. Nkolo azala so na kombo kaka. Bible elobi le don et l'appel. Nzambe aboti, Nzambe so apesi yo don, apesi yo appel, ata osala yango to abotola yango te. Diable epe abotelaka don te, lukuta. Diable akotanga don na mabotola yango te, ya lukuta. Nkolo apesi yo de, diable abotolo, ezalaka étoile na yo. Jamais diable akokanga yo, mais étoile na aboto te, parce que moto apesi yango azali étoile. Diable abotola te. Donc lelo soki bafrère na basœur bakokosa, parce que baza bien enseigné te. Donc ye mpe pasteur meme kaka basentiment. Soki azali na bainstitut de l'internet, soki azali na esprit de discernement, fala boya komata. Soki mpena azali na voix audible, voix audible ezala moni, voix audible elobela motu tu no mwa teke jour yango bimapena boye, osali nzoto babolemba, fatigue bani, eza ba voix audible, eza ba esprit de discernement, esprit ezolobela tokotambola te. Nzambe alobela biso. La Bible dit: Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. C'est nous qui ne comprenons pas les choses. Toza trop focalisé na miso ya mokili, miso na biso eza trop na mokili. Topesi Nzambe mokongo, tokomisi Nzambe incapable liboso ya Nzambe, mabolongo te kofukama. Sikoyo yokomisa Nzambe incapable likoya baproblème na yo. Biso bango tozoyeba victime. Tant tocomprendre ke Nzambe a Nzambe, Nzambe faut kosola na ye, faut korapelaka ye maloba na ye. Azalaka na Genèse 1, Bible ebi: la terre informe et vide po molili. Bokomaka baverset. Genèse 1, soki na Genèse 1, Bible ebi: la terre informe et vide. C'est-à-dire lelo na vie, soki motu apasse na bacalvaire, apasse na batempête, na baproblème, eza molili. Po avant lumière, il y avait d'abord la ténèbre. Lumière eyaki, ekuti ténèbre. So Nzambe atali ke comment moto akovivaka na sa lumière, na sa molili na mokili? Jamais. Mais eza na mokolo moko na Genèse 2, la Bible dit: l'esprit de Dieu s'est mauvais, esprit ya Nzambe ekiti na mai, ezotalanga na mai. Dieu dit que la lumière est soit et la lumière est fut. À partir des aujourd'hui, Nzambe abengi moi, abengi moi ténèbre elongwe. Abete abengi moi jour, abengi butu minuit. C'est par là. Sikoyo Nzambe ntango abiki la lumière soit la lumière efi, c'est-à-dire bato sikoyo bavivre na kati ya lumière soit la lumière efi, eza bato bayebi nkolo kwa biso. Po so namoni tani se présenter, nalobi kaka je te chasse au nom de Jésus Christ de Nazareth, elongwe. Parce que nga mpe na boye, esprit magnifique ekomeka nga mekonte parce que derrière moi il y avait il y a une tout puissant. Moto abikaka na ye, moto abikaka na Seigneur. Galates 2 à 20. La Bible dit si nos vies, si nous vit, ce n'est plus nous qui vit. C'est Christ qui vit à nous. Tant balobelaka alliance, alliance alobaki apôtre Paul. Eh, tant balobelaka alliance, alliance ebe ezali na Nzambe. Alliance oyo tosala yango tosala na Galate 2 à 20. So tobika tobika na biso moko te. Yo lamuka na volonté na. Non, tolamuka mpo Nzambe alingi. So tozosala émission. Mpo Nzambe alingi. Grâce à Nzambe. Sikoyo koma yo prophète oyo bake napesi bino ba date na ba jour botala ba vie bato bayekola ba babela komona na TV ne baosuka. Toi tu es qui? Qui? Surtout likambo libre arbitre, zela non, libre arbitre. Le Dieu tout puissant asali mokili, atie biso na sa mokili, mais alobi je mets devant vous en deux chemins, mais bopona oyo bino bolingi. Mais ngai Nzambe nazo recommande opona nzela mala malamu. Ye moko mokolo mokili yango bapesi ko na zwi yo pole, mais abi pona nze nzela. Ye sikoyo prophète de la nation, soki prophète kingani oyo bakende napesi bino bajour bavia bato wana oyo balobaki na komona na to eza babina ba journaliste aza animé par jamais aza ba animé par jamais aza animé par ba esprit magnifique. Je reviens à ma question, ba pasteur ba porter ba esprit ba Benzeboul, aza ba animé na ba esprit de ba esprit ba esprit magnifique. Nzambe akoyeba. Mais garçon oti lelo akomi na mpe aveugle te, hein. Akoma ndeni? Parce que aza créature ya Nzambe. Aza créature ya Nzambe, Nzambe ta créé Nzambe. Surtout soki mpe likambo yango ezalaki ya solo. Elingi esalama te, lokuta, luvunu. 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 Mako mopanzi sango, est ce que Denis Lesi oyo oyebaki ya kala na Denis Lesi ya lelo, est ce que baka ndenge moko? Kotanga na bakoma bato mosusu, otanga na émission nanga te, batiaka nga bakanda bato otanga bakombo wana. Te, aza mosali na Nzambe. Aza mosali na Nzambe te, aza mosala mokili. Mosali na mokili ya Nzambe te. Mpona nini bongo obengi ye mosali na ya mokili? Baesidi aza prophète ya baesidi les hommes, non baesidi de Dieu. Un prophète de Dieu il peut jamais se comporter comme baprophète bazo se comporter, parce que bango nde baza bazali bapaka batoma na baministère kobukana te. Basala bamakambo ebele, toyoka basoka banzondo baneti tuka soki ezangi bango babiloko bamakiona, atondisa bastade, atambola, ezangi na babiloko bamakiona. Naso biso, ah, la Bible dit la parole de Dieu est la prophétie par excellence. Liloba na Nzambe yango eza prophétie par excellence. Kozala te bapesa prophétie moko folo baki winga na prophète ya vie nanga de bato otanga na baza baprophète des hommes, baza na baesidi les hommes, baprophète ya mokili, no ya Nzambe te. Donc ngai kotangela nga bakoma bato otanga te. Mais oyebi ke bautaki kopublier video na ye. Etali nga te. Azopesa biso. Nzambe esi abwaka bango, Nzambe abwaka ye bango. Talaki te. Nzambe soki abwaki yo, okoma chargé, parce que la Bible dit: venez à moi, vous tous qui êtes très fatigués et chargés, et moi l'Éternel je vous donnerai du repos. Soki so Nzambe abwaki yo, kotamwa na mikomo nani eleki koleka bango kilo. Naso baso video bapublier nga, azoloba aote na église tepote, aotepote mais aotepote bien tatomboki. Namoni yango, c'est-à-dire fardeau eza mikumba. Omoni bato ebele eza ezala bato mpona soki nani baye oyo mpaso auti wapi, po bato ebele batala baémission, bayeba na bango moto loba te, mais batieka commentaire. Commentaire nazofungola bana Nzambe miso. Bato ebele na 2022 oyo, soki 2028 to na 2023, Nzambe akobimisa bango, azosanja bango moko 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 moko. Donc yo koma yo prophète de la nation, si c'est vrai mpena bana na ba, excusez-moi le terme, bamai Kalambai, bamoïse Mbiye, batutu consort baosala, bamai Kalambai, bamoïse Mbiye. Boyobengi bango bana? Te, nabengi basiki basikizanga mpona nabengi bango bana apopo ye aza papa na bango na ministère. Soki baza mpena bana na ye, soki baza mpena bana na ye, naobenga bango bana te, mpo baokumba bato ebele bieke baomemisa na basentiment ya mokili, baokumba bato ebele. Soki mpenza baza mpenza bana na ye, parce que baa bana na molimo, yo soki okweyaki, pourquoi balobaka un vrai père soki akwei alingaka te mwana akwea? Pourquoi papa lobaka na boyi mpasi onga namoni bile bomona? Mais yo soki obana no baokwea, olo aider bango physiquement, même ici spirituellement, parce que oza esprit supérieur, ozo koden soki otuka bango. Quand tu fais là, osala campagne contre qui? Pour Christ ou contre Christ et contre Christ? Contre Christ. Au moins teke bango mpe bazocontribue kaka na échec ya église. D'ailleurs moko dasala bango ke bacontribue na échec église. Moto akoyi atelemaka pole makolo, mais akomi kotambusaka na ekenge, parce que la Bible dit: la crainte de Dieu est la commencement par la sagesse. Kobanga Nzambe ezali ebandela mayele. Sikoyo yo okweyaki, tobeliki nakweyaki, naza conscient, mais talinga otambola, Nzambe abwaka ye aa na Nzambe te. Mais auti koloba ke atiki nde bapétage, atikali nde kaka ya cope atage wana nde ebomi bato ebele. Atikali kaka moto ya bacope. Soki oza na besoin ya motu moko boye, ye abeteli kaka cope, moto wana amoni. Soki na comprendre, baprophète ebele bazali nango bacoopéra, mais bamema oso nazongaki bonzambe, parce que bavandi bato na Bible na nkombo ya Yesu. Ozomona, on a vu les vidéos de M Césaré Papa Baso, alobaki yango. Moto moko esaki Césaré Papa Baso olobaka bien, ozala na conviction, osala église mbongo na basi. De église lelo eza mbongo na basi, sincèrement. Tokomona yango na baeglise. Te, baeglise ekomi biloko moko boye, babiloko moko privé. Donc voilà, bakoki baprofite pour faire, ok, église ezali d'ailleurs kutu na biso lelo moko omoni religion. Christ atikala, Yesu atikala kosala religion te. Religion eye avant politique, politique ezalaka avant religion. Otala histoire ya Jésus. Histoire ya Jésus. Natala histoire ya Jésus. Ah, tala histoire ya Jésus. Oui, politique eyebanda deya koexiste. Deya koexiste. Siko politique eza, église ezali moko branche ya bapolitique, parce que église mpe eza na politique na kati. Yesu atika baéglise te. Yesu alobaka: "Allez, faites de toute nation des disciples." Yesu atika kosala baéglise te. Vraiment. Donc église ezali moko ya branche ya bapolitique. Donc oyo tomona na église lelo eza bapolitique oyo tomonaka yango ekoti na kati ya baéglise. Sikoyo église ya solo ezali corps de Christ. Ntango Nkolo apesi yo vision, alobi na Pierre nini? "Tu es Pierre." Ozominimiser na physique, mais sur cette pierre, moi, je bâtirai mon église. Mais bapasteur na baprophète solo baza animé na baesprit, non spirituellement. Donc yo, prophète de la nation, le te bake tika oyebisa biso ke asali nga na ndenge nsima ntango mpo opesaki to kuna opesaki biso te. Est ce que un prophète de la nation akolinga aloba biloko abongo na télévision? Jamais. Donc faut comprendre que les désirs de la chair, Nzambe esabwaka bango ana Nzambe te. Talekaka na te, balobaka alobaka na moi, je ne suis pas convaincu. Parce que la campagne contre Christ ana Nzambe te. Parler, c'est plus, mais ce qui est plus fort, c'est père. Quand tu c'est faire, quand tu parles, faut oloba na esprit nini? C'est ça le problème. Mpe banani baalanda? Banani baolanda yo? Bato balandaki, bato babese, bato baplaisir, batalaki. Mais nga, je ne suis pas convaincu avec lui, ce qui est prophète de la nation. D'ailleurs, tu as prophète de la nation te. Alongola, olongoli. Aza prophète de la nation te. Olongoli titre. Prophète de la nation te. Oh, kasi yango natuni, olongoli titre. Aza prophète des hommes. Bato asalaka baprophétie, parce que oyebi nation, oyebi nation, oyebi basala Nzambe combien baza na mboko. Alongoli oyo mosusu, soki oyo Makembes, un prophète de la nation, un prophète alobaka Makembes. Bino nde bazalaka badocteur na bathéologie, bazala bacours ya bathéologie, bayebi Bible makasi oleka ngai. Mais tala sikoyo badocteur na bacours ya bathéologie. Prophète Makembes, Makembes yango elekisa nani? Bêtise ya bêtise. Sikoyo yo prophète oloba biloko na TV, est ce que na église na bino mpena bandimi bayaka? Est ce que bana baota na TV ozocommuniquer bango? Parce que bavideo tosala ekotika. Sikoyo yo oloba Makembes na télévision, tu penses, tu crois que quand tu parles comme ça, bato baosepela? No te, ozosala campagne contre Christ, ozomema bato ebele na kati ya lifelo. Mokolo asuka, chacun suffit sa peine. Ozomona? Na bino bato botalaka boye, lobaka bien parler, bozopartage. Miso na bino eza ya kokangama, boza na miso ya kokangama, miso na bino eza ya kofungama. Bofungola miso, miso na bino efungama, parce que miso na bino eza ya kokangama. Duka nga nakofa jamais natala prophète de la nation. Soki ngingi façon nakotala bango te, po bakolobela ngi, bakobakisa ngi eloko te, parce que la Bible dit: "On donne ce qu'on a." Bakopesa bino kaka oyo bango bazwa. Bango basala bacours ya bathéologie. Yango nga azalaka contre bato basala bacours ya théologie, po bathéologien, bacours bazwaka na kati nango, bakomika bango baesprit. Bakomika bango. Nalobi so ezalaki bongo, pourquoi Nzambe abengaki l'homme selon mon cœur? Abengaki non Salomon, Salomon, l'homme le tout puissant, l'homme le plus sage à l'époque. Est-ce que Salomon à l'époque atanga quoi, théologie? Salomon atanga quoi, théologie? À cause ya offrande na ye asalaka, aofi Nzambe plus de 10 000 tête ya ngombe. Seulement ti ko Nzambe abie senganga tu nyonso omoni kosenganga na opesa, parce que Nzambe ayebaki biso bato osenganga biloko mokili. Yango bafosala mamposi mpona Nzambe. Nzambe ozwa na gauche, oki na Nzambe na droite. Ozomona, Nzambe ayebaki Salomon asengi biloko mokili, asengi gloire, asengi biloko, mais Nzambe, Salomon esi Nzambe epesanga ma mayele po ayebaki à cause ya sagesse akogérer bamakambo tout. So à l'époque na Salomon asali cours ya théologie? Jamais. Jamais. Bible elobaki: "Nakei, natiki bino Molimo sa." Mokolo Pentecôte nini? Mokolo ya Pentecôte nini ekitaki? Molimo ekitaki. Molimo yango ekomi kopale bato bala bala théologie ezalaki place nini? Dans les comprendre que bapasteur belo bakoya po bakota na bacours ya bathéologie. Théologie so bapesa bango bacours, eza mpe na baesprit bayamana bacours wana. Donc voilà. Bandeko, bocomprendre biso vraiment, c'est-à-dire que mako mopanzi sango mpenza, tokopanza mako mopanzi sango, tokota sikoyo na actualité musicale. Héritier Wata abetaki bongo na Angola emo par rapport ya concert ya ndeko na biso oyo azalaki bongo libanda ya mboka kotala concert. Yo en tant que journaliste, analyse ndenge okosala par rapport à concert wana? Ouais, le concert elaki nango bien, concert elaki très très bien, mais bachange mpo mwa moke bastyle obeta baconcert. Bazalaka na baantiquité, basystème kaka ya bapodium, bakoyemba ebele ebele ya kotondisa bato na podium, bamakambo ebele ebele. Bachange mwa moke mwa balire obeta baconcert. Bazalaka toujours na barythme kala oyo bave batika bango baolanda. Or lelo bango baza banouveau, baosala lelo fierté ya musique congolaise, mais bachange mwa moke balire obeta baconcert, même banzembo bachange. Nasepelaki na Ferre parce que dynastie na ye, nayoki banzembo, en tout cas j'ai apprécié, artiste a s'exprimer très bien. Mais dynastie oyo balobi ti sikoyo ezopesa makambo te. Pervers wana, baba pervers. Les Congolais ne réfléchissent pas. Congolais raisonnaka te. Congolais azo apesi kaka mais rapport vraiment ola analyser moko bo bandi koréfléchir, bandi kolobaloba. Congolais azwa temps ayoka nzembo. Dynastie la Ferre eza bon grand poto, eloko akanda ota posta na statut na ye soki olingi okakanda na français, batiango na top 100, eza premier. Balobi na dynastie wana ya bafrançais mosusu, Ferre abimisi. Congolais. Vraiment. Lobaka mpo nga bamusike wana alinga yango su te, mais nanga nayemba elo banzembo ayembi. Tu consommes l'amour comme de l'eau. Wana rumba trap. Hein? Oh là là, ce n'est pas du jour, mais c'est la rumba trap. Ah, expliquez bien. Ah, où les mal. Vraiment. Merci. Marco Mopanzi Sango, Maestro Fabregas, akenda na ba musicien na France, ba musicien bakima, azonga soki na 7 musiciens. Tour oyo kaka 7 musiciens oyo azongaki na bango wana, amemaki bango na kati ya États-Unis de balongwe. Basi bakimi, Merveille na Brenda. D'après yo, message nini okopesa na artiste na biso? Bino bocomprendre que Fabregas asalaka ne comex. Ah. Boye ba Ah, Marco Zéana, Bato ndi ba- teza sérieux. Mutu na pasi yake esala commerce ya bongo. Oyoka te, se mo ve mokolo amemaka bapipi oyo na poto, VGB mpiana akomi kuna na poto, ayesi bango bino botika noir, asi bango ye mo VG basika bapipi oyo bapipi oyo na poto, atika bango. Papa mape basika bamema bafete fete na poto oyo banyonyo. Après kuna akomi na poto, kuna atiki bango, botika, botika otanga, botala bavideo te, baarchive eza wana. Bato ndi bacomprendre que Fabregas asala cop, parce que Fabregas ndenge aza na mayele, aza nango consciemment, ebiki ya bamusicien bakimianga na France. Ozomona, parce que ye asalaki droit na bacombattant mpona wana deux volets. Volet liboso ezali peut-être baokima, parce que bacombattant babaki baolaxe ke aza mwana moke, parce que asalaki droit na bacombattant, puis akebeta concert ntina salle de fête. Modèle abetaki concert wana, moi ataki analyste, ataki journaliste, nasepelaki nango te. Concert ebetamaka bongo te, eza soni obeta concert na baquartier moko soki basalaka bamai banini na baquartier moko bakati ya basuka kuna, ezalaki da échec. Alors fallait kaka bamusicien, fallait basupporter kaka nanu vent oyo lelo oyebi lelo na biso lo moko Paulin. Tant que Beni, Butembo, Ituri massacre esila te, lelo moko esimba na Kongo eza te. Ye poko ti makambo. Nga nasala yango chaque jour. Ah, Marco. Chaque jour. Makambo abeni nde tokokufa. Chaque jour bato bazokufa na Beni, na Butembo. Sikoyo bamakila bato nde totanga, ebisanga bato bafanda na Beni, na Butembo, na Ituri, ase babénéfice na bacoltan, na bacuivre, na baminerai, na bamatière première. Marco. Hein? Totiana na Zela. Totiana na Oh, zela malembe. tika wana loba ti. Ça va continuer. Est-ce que Bobi question na. est-ce que babénéficiaka na bamatière première Beni, Butembo? Parce que Jamais. peuple wana baosouffrir, baotombe bavictime ya pamba à cause ya bamassacre. Yo zwa soki mama na bino obeni mwasi azalaki kuna na Beni, na Butembo, oyebi ke kuna bato balala na makila, balamaka na makila. Mponi bato baza distrait, bato baza na badistraction o wenge tout yango esangani okoto Héritier kote Fabregas ya badistraction, bangi bavayi bato, parce que makambo eleka na Beni, Butembo, bato bayeba te. Ça nous fait quoi? Attention, basangani le nalo bana otake Margot, c'est Margot, Margot qui parle. C'est Margot Mopanzi Sango. Ingénieur. Hein? Pape. C'est C'est le journaliste qui parle. C'est le pape non non. Ata soki wenge tout terrain 4x4 ke sangani o boye boye, badynastie sangani, ekoapporte biso nini? Sur critique, on encourage, eza eyeba. Mais eza façon ya kotumbola culture na biso. Un plus na Oyebi culture. culture na biso. Naboyi te, et puis et ajouter un plus na culture. Mais est-ce qu'on a bavie ya bato baosouffrir? Parce que Congo, il y a des gens qui souffrent dans ce pays, hein. Na babeli, na Butembo, bazala na makila, balamuka na makila. Oyo nazwa bapel ti nazwa bapel ti na balwala, bato babengaka. Bando na biso ya Tembo, Bukavu, Babenga ngai. Beni, Goma, Lubumbashi, Nalobaka partout. boye. Bambote na bino. Soki je le répète encore, soki, je dis bien, je le répète, je pèse bien mes mots, soki bakonzi ya mboka baza na incapacité ya kosisa bitumba Est, Nzambe akokita loboko nde na partie ya Est. Souvenez-vous na histoire ya Moïse. Moïse, moto na likurma, moto ayebaki même pas koyeba liboso ya bato. Nzambe amemi na désert pendant 80 ans. Nzambe atravaille Moïse pendant 80 ans, parce qu'à l'époque théologie, cours ya théologie ezalaki? Ezalaki te. Nzambe atravaille Moïse pendant 80 ans, ayebisa bino place liboso ya Pharaon po olibérer bana Israël na kati na Égypte. À l'époque, Pharaon azalaki moto osakani te, l'homme de tout puissant. Eh, papa, bino bosala bablague. Moïse azo se sous-estimer, azo sous-estimer. Verset yango eroyanga nde tozoba na opesi yango. Ayesaki Moïse: ngai natindi yo, napesi yo vision, poko sous-estimer? Ozala na Aaron na Hur, bakosunga yo. Verset yango ekimi nga. Dieu dit à Moïse: les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, comment na testament tu vous ne voyerez plus jamais. Après 400 ans ya souffrance ya bana na Israël, soko Nzambe oyo asisaki bitumba ya bana Israël na Égypte, kaka Nzambe anakita loboko na partie, mokolo loboko ya Nzambe ekoya na partie ya Est, mpe mopanga ya Nzambe ekoya na partie ya Oyo Est. ozolobela na ngambo ya bakombata. Naoloba, nazolobela bato bazofaire souffrir Te population. nabi awa ti ozoloba boye na ngambo ozwi mpaka Naloba taki journaliste ya mboka, mais en même temps azosonga bacombattant babuna ndenge bien. Mokolo loboko ya Nzambe ekoya na partie ya Est, parce que je connais des gens baoninga bato bakufa, bango baobénéficie na bamakili ya bato. Eza bato ebele baoninga barenouveler bapouvoir na bango à cause ya bamakili ya bato. Mokolo Nzambe akokosa loboko na partie ya Est, ekotumba bato ebele baofaire souffrir population, parce que bakonzi ebele baoninga bato bakufa babénéficie na bamakili ya toyeba. Jango 2021, baoninga bapase na baélection po bamakili ejoua rôle ebele. Mokolo loboko ya Nzambe ekoya na partie ya Est, bato ebele botoyoka bakoya abaliwa. D'ailleurs 2023, omoni 2022, Baliwa brusque, toyoka tomona bato ebele. bakonzi ebele. Bakonzi ebele bao, bato ebele omona a bakota na nsama ebele. Bango mopanzi sango, question na ngai ezalaki boye par rapport ya makambo ozoloba ya bandeko na biso bakombata oyo. Oyebi ke bandeko na biso kombata ya bakombata basalaka mosala, oui, baza na raison. ya kodéclare ya kodéclare par rapport ya makambo oyo eleka na kati ya babeni baest. Mais est ce que likanisi nini bandeko na biso oyo babundaka komba wana basi basala mpona bandeko na biso ya Beni? Bafrançais balobaka les petites actions s'addictionnent pour ramener une grande résultat. Nga te bato bakili wana dictionnaire bafrançais. Balobi sous les esprits, balobi susu les grands esprits discutent les idées. Oni ba grand esprit ezodiscute ba idée. Moto fanda ba grand esprit todiscute ba idée, bato bataka comprendre. Ah, Magwa mponga na fungola bato ebele. Moto ebele bafungwami na émission. Ah, Magwa la mosi biso, nga mpe nakosala église mpona fungoli bato, mais jamais nana tana te. Wana soki osali otenga moko ya bodiaka. Nacho ota kesi moyibi po kimisa bato ya église. Mais balobi les esprits dongi discutent les gens et l'événement. Donc tika ba esprit dongi bacontinue koloba. Bacombattant basalaka mambele mpona bandeko ya Est. Peut-être boyebaka te, oyo bacombattant baka mpe bapauvre te. Mingi baza na bausine, bamituka nde mona bango wana. Mingi baza na basociété kosala baje te. Mais mpona nini baye koinvestir na mboka na bango? Bainvestir ndeni? Bino boma douane, douane na bino eleki cher. Douane eza cher na monde ya Congo, oyebango te. Na kuna na kuna na port Matadi, baport ezala su ya baport ya l'État, ekoma ya privé. Ekoma privé, oui. Oui. Mboka lokola Congo. Ifale bandeko, bandeko bolingaka nga, bandeko bolingaka mboka na bino, bolukela nga ata mbongo ya transport kaka ya Matadi. Okende Matadi oyo esali. Nakende kosala nano découverte ya Matadi par rapport ya baport na biso. Ah, merci beaucoup. Babiloko wana ata boyebi te, problème na Marco, bokende bokomona biso. Mboka lokola Congo. Tokosalela bino mosala po bomonake baport ekufi na mboka. Ekufi, ekoma ya baprivé. Vraiment, nayesa bino analyse oyo tokolobela nyonso eza mpenza vaste mpenza. Yango bomonaki tofungwami na nyonso, na politique tofungwami, na église, na musique tofungwami, na nyonso. C'est-à-dire ngai naza teke oyo naza libre, naza kaka o moto moko boye nakangama na mafinga te, nafingaka mpe te, mais nasalaka nde mbulo bomona. Mboka lokola Congo, baport yango ya baport ya privé. Congo ezangi port ya l'État, douane. Bacombattant baza na mposa koinvestir na mboka. Nga solo na bango chaque jour, baza na mposa koinvestir na mboka, mais douane eleki makasi cher. Soki bisanga bakoinvestir ndenge nini? Tu vois, lelo ezoboma yango wana. Mboka lokola Congo, bastation mingi eza na Congo, bastation mingi eza bastation, mais eza bastation ya baprivé. Yango taka kabe, yango kabe eza te. Mati eloko yango nalinga natuna oyo, yango aboma yango ya na kotuna yango na suka. Mais lokola tozalaki na na musique, tokozonga politique na nsima. Tosisana na musique, après tokota politique mpo tokoshite na politique. Mako mopanzi sango awuti koloba bien, Fabregas azosala cope. Oui, bandeko, bino mutu na mutu ajuge na point na ye. Est ce que olandaki liloba oyo Merveille Voice mo ezocircule na réseaux sociaux? Merveille akoloba soki na mutu moko ke atika koloba makambo na nga, mpo soki natomboki nakobimisa bamakambo ya mabe mabe nyonso elekelaka na kati ya orchestre. Oyebi, naloba bango vérité sans arrière pensée. Oyebi pourquoi Fabregas baa na barando na Héritier Watanabe? Oyebi pourquoi? Oyebi pourquoi bato ebele ya Fabregas bao réagir te? Parce que Héritier aida bato ebele ya Fabregas, aida bagina PMF wana, bagina. Nga azo bango sans arrière pensée mpona naza mopanzi sango. Yo mpanzanoka sango. Bagina PMF wana, aida bango, aida bango, asunga babana na bango. Nga nazwaka même information na source. Aida même bamerveille wana, baida ye, Héritier aida ma. Atande balo bazemi eza Héritier wana. Tokoyeba bango kaka, ça reste à vérifier. Mwana botama nano. Ayeda, ayeda bango wana. Moni baza bakoko répondre te parce qu'il est bien fait ne faillit jamais. Bolamu epolaka te. Po balobaka l'amour couvre une multitude de péchés. Bolingo ezipaka mabe, bolingo eza fort. Okosanga mabe, mais soki bolingo na ngai eleki yo, okoma afailli, okoma faible. Fabregas na bi azosala cope. À mon avis, alingi aparticiper na mwa histoire ndenge bamise ebele ba 28. Po déjà azokende déjà Angola, bakima France, bakimi États-Unis, bakimi. Ndenge ba 28 baparticiper na bahistoire, batikatika bamise na bapoto bajibe, balinga asala histoire. Fabregas aza na baprojet ne mosusu ya ba one time, soki one time production. Alingi alingi bato baloba te ke un jour mission azalaka pa Fabregas akomi malheureux. Eza cope, totia otikatika bango. Moko c'est comprendre, mais Fabregas alingi atika musique. Atika musique te, angakenda musique na mwa lolenge mosusu, na forme mosusu. Jeune azalaka mwa bavision mosusu. Mwa mayele. Alingi te bato balobaki émission azalaka pa Fabregas ta ndenge akoma malheureux. Tomona ngo ebele bayunga na yunga mpona ntanga bakombo te, mais alingi asala mwa moke, akuta mpe na mwa histoire, balobaki azalaki pa Fabregas, matikala bien. Ti omona batikali na France, cope oyo batie na tasi eza cope, eza makambo nesi abongisaki yango bien avant. Aketika mpe biso na Rwanda ti. Nayebi so eza cope te. Rwanda nde batika bango te. Rwanda yebi ke kuna baodaye bete. Bandeko, c'est juste na oka ma blague. Bete bana bikosi. Rwanda te mo misaba eh poise nini ko ya na elonga libabe to. Otikala wana. Vraiment, vraiment. Merci Marco mopanzi sango. Mbai. Bonifa asala cope na ye, alingi ba mission na ye atali biso balongaki. Balobaki alonga pa Fabregas mais balobaki aza bien akoti mwana histoire. Po yo moza kosa ba mission bakimi na France. OK, mon son États-Unis. Oyo ba ba vient États-Unis. Mais ba na France ba vient États-Unis. Ba vient États-Unis. Ozomona. Donc Fabregas ayebi mambo ça eza cope, aza na ba projet na monsieur ba one third production na ye. Aza na ba projet bele face à déjà tika bango bongo eza cope ici ba sokolaki yango. Aye moko ayebi boloba nde boloba to wana. Guerre nene héritier ça n'a rien à voir na kokima na ba na bakokima ba monsieur. Eza cope. Eza cope, voilà. Marco mopanzi eza cope. Olandaki vie na yo Zakari olobi awa 300 nzela mpona babiso nyonso oyo. Oui, toza école mpenza ya Zakari Bababas. Po okotelema mpe bosali animation na ndenge moko bato balandi mpe opesi makambo. Toza école ya Zakari Babas. Mais lelo oyo mutu lokola Werrason, grand formateur nde babengaka ye, mais Zakari Babas ameki kobenga ye azali fruit na ye. Ye moto abimisa ye. Yo ata ye mopanzi sango. Analyse nini okosala na ba parole wana? Bon soki ba propose ya fait Zakari soki ngai etali ngai nini na kati wana? Te ba mpona eza bien te vers Werra attaque leader. Sikoyo mpo nini balobaka na Werrason, pourquoi balobaka na JB Mpiana te? Ngai mpe nayaki na bato na mwa dimension mosusu to mekona kopusa makambo tozalaka bato tozalaka bato toyoka bato nyonso toyoka toyoka bamasolo mpe ebele mingi ebima na komba Ventoni. Vrai ou faux? Toyoka vrai. Bon nde baza na moto parfait. Moto parfait te. So tozalaka analyse. Pourquoi balobaka na Werrason balobaka na JB te? Bien que balobaka mpe na JB, mais pourquoi na bato nyonso bajetaka Werrason, Werrason? C'est qu'il y a quelque chose qui ne marche pas bien là-bas. Pour moto oka Zakari Bababasu 40 ans na TV 3 fois licencié, à part ça vient na kotanga. 40 ans na TV anno 42 ans a se décider alobaki asala Werrason parce que vieux Zakari aye déjà kuti Werra na JB déjà basala kombo. Polémique ya Werra na JB ya bien de créer yango, mais vieux a se tromper de créer yango te. Vieux créer polémique ya Werra. Alobi ye moto a créer ba polémique na kosi biso. Créer yango te, vieux akosi biso. Werrason basala Werrason esi basala succès ba Jacques Zakari ya na yebi yango te. Fait vieux na sima kuti Werra asala succès. JB azala na kombo. Atala bi atala bi atala bi na kokabana ya Wenge jamais. Nga nayebi motu moko eza motu moko asalaka motu. Asalaka pela motu comme le Dieu tout puissant. Ye nde asalaka biso. Ye nde asalaka biso. Parce que Bible dit Dieu a créé l'homme na image na ye. Nzambe asali motu na image na ye selon sa ressemblance. Mais eza nde na bato basungaka biso ko oyede ngo kotianga coup de pouce. Wana na ondima mais soki asala Werra ake plus loin. Akosi. Asala Werra te. Mais ozo omona mambo saka omosali na Zela na nakoya mokolo pe fa respectaka leki. So mokolo o respecte leki te kozala te ba respect ba respecte eza réciproque. Botika biloko ebeni par inférieur ebeni par les inférieurs bénis par les supérieurs, botika biloko wana. Wana ya biblique ato kuna makambo bakimi nzoto tokomi na nzoto. Soki yo mokolo o se respecte te bako démarrer yo parce que surtout na monde ya musique ya Congo ba tikolo tate. V a se contredire ye moko po ani. Ye moko naza innocent na makambo. Ye moko asalaka liste ava tokóma na Expo Dubai, basalaka liste wana na Belgique, je crois na Belgique. Ya nongaki Belgique aye moko Dubai. Nga tala ya bi Fally akobeta te parce que Fally asasalaki ouverture biloko ya bongo. Bato bakobeta kutu moto okomona ezalaki estrie. Komona ese komamaki il y a longtemps ezalaki Werrason. Koffi Olomide, Innocent Balume, JB Mpiana. Na kamwe na ngimona kutu vela biso Nyoka Longo. Nyoka Longo kuna. Na kamwe nazalaki surpris. JB Werra abeti te, Koffi abeti te. Namoni chose grave. Nani ambassadeur ya culture abeti te. Kasi te alobaki babonaki selon ba génération. Génération soki ya balwambo ya batabule so nini ezalaki vela nyonso Nyoka Longo nde nayokaki. Génération ya bakofi, génération ya bakofi ya bamadilu babiloko mwa bongo tout consort. Kofi. Kofi mais soki Kofi anga kete. Génération ya ba ya ba ya ba Wenge tout consort JB Mpiana. Génération ya ba Efali ou Ferre Innocent. Bo Innocent génération ba Ferre. Vezaka. Vezaka yo pe, Vezaka. Oh. Ah. Vezaka. Génération Ferre ba ba ndeni. Ah. Poni kotombola Innocent makasi boye ko wana ozomona. Et puis moi je bato nyonso baya bayeli maître Gims bayeli bino. To Gims ane. Ah congolais. Gims a congolais, congolais en terrain nostan. Totika kominimiza ba mission na biso ya Congo. Bango na liste na fa batia même Robinho parce que Robinho pe aza mission ya Congo. Oui. Mais sikoyo yo mo ouais, yo mo mutu osalaki liste, osali ntangi bakoma bato avant conseil ebetama. Mais sikoyo yo moso ozobaki oza innocent oyebi eloko te. Sikoyo ozoloba nini? Contradiction. Ozomona. Et puis ozoloba bien que ministère basengaki mbongo. Bongo ye tia elongwaki Belgique akende na Bakasa. Asalaki ye mo ndosa bavantage oyo naokenda business class. Naokenda business class. Bazosala pantapa nini ya présidence. Yo moko abandaki koloba ngo soki akende na Makasa te. Vela biso babaso, c'est Mago qui parle. Yo okendaki na Makasa, okendaki na makambo ya mboka babengi yo. Yoka mwana na ndeko na nsima yoka mambo basala nzela. Mais soki obungi tozongisa na nzela parce que mabe mokolo mpe abungaka ya moko. C'est pas koza balobaki mwa moke abeta mbunda mokolo Mokolo mpe abinaka, oui, oui. Ve abongi soki otiaki nde bongo akenda na makasa soso wera asengi mbongo soki opa asengi mbongo où est le mal? Vraiment. Mabeni eza na et puis bamusicien mpe batika baesprit oyo so eza makambo ya mboka botiela yango esprit te bien que ouvrier mérite son salaire mais bolembisaka nayaki kutu jb na biso jb asengaki kaka bavisa ye moko asombi babillet nde nayoki jb azangi na délégation ya 15 personnes mais bake 27 ye moko mpe zakaka azoloba yango c'est à dire na comprendre ke bamusicien na siana saki efe kofi basenga ye mbongo oyo basenga ye mbongo yango nde babona bango okende bako bakongo balela lafa bako bamusicien balela mbongo bamusicien balela Merci Maro mopanzi sango, tokomokende na suka. Makambo ya Sankara de kuta so Sankara azo répondre mpe Zakari ve asupporte na Sankara bongo. Sankara da bato bayebi na casquette nasalaka batéâtre alobaka alobaka kutu fenso nasalaka réunion abi tous les porte parole ya Wenge baloba Baloba te, mais Mais Sankara azoloba kaka. alobaka alobaka na compte ya Wera, aza porte parole ya Wera no ya Wenge. Donc bato bacomprendre Sankara eza casquette na ye. Donc so azo répondre mpe Zakari parce que ve acontrôlaki baémotion te, moni faut kogérer basentiment. C'est ça. Okoza oza intelligent nanga abeta toke na tanga 3 fois 3 fois na passa 15 ans na école, mais ve azanga ye sagesse yango nini na vie. Bato faut bakoma sage. Bato ebele baoréussir na vie, baoréussir lelo na vie eya mpo baza na sagesse. Bato ebele mpe lelo bakoya, même bapasse bakoya mpo bazangi sagesse. Donc bato faut bakoma na sagesse. Sagesse eza une grande partie ya réussite ya vie ya moto. Oza intelligent ta soki ove intelligent ta bapapier ave bino bapapier mo ya mwana ya moto mwana 6 mois akoza nini ya kolobaloba sans maîtrise. Sans ozo répondre komaîtriser wera obike moto. Wera nozo répondre wera aloba te, mais wera alobaka na baG wera ako répondre te, ma répondre na ndenge ya silence kote osanga. Donc, otindela moto moko boye. Odila otelema bango babenga yango République démocratique du Wenge bate bango répondre soki ozobaki oyo na oya na Congo na mitika ngambo na prison, gouverneur de la ville kasonga sana. Oh, yo soki ogéraki baémotion basentiment no kasonga nga alobele oyo te, gouverneur de la ville yanga akota makambo te. Donc eloko mpe esalama te, vie ake mabe ata soki osala wera yo mobiki wera aza mon ami personnel, ozoloba bango bien, mais soki yo mon ami personnel Otoka ye lisusu. Otoka bete biloko ya fufu. Donc vie olukaki ozonga na actualité parce que actualité sila et puis mozoba na video oke nasali trop mpona musique ekomi temps mpona soki mpe na mboka bongo ntango oke na kati na kati ya culture eza nini mboka. Mboka. Ve ya mo Ah, die Ve so alobi bongo akosi. Ve azalaki na parlement. Asalaki mpona mboka te. Ya na bikasi te, asali trop mpona musique ekomi temps. Seke ntango azalaki na parlement, ntango azalaki mpona musique. Mpona musique ti et puis film moko mpe limo nango ezala so ndenge nga audition na vie wana Direct TV nga mpe natya 1 dollar na contribue ti. Biso nyonso totya ba 1 dollar. Donc vie ondie azangaki sagesse nayebi te. Nzambe alimbisa nga to vie alimbisa mpona tembe nati soki amelaki eloko, je sais pas, parce que moto kaka owera soki orépondre na 8 heures na 8 heures 1 minute odilima nzaka mwasi Nzambe sepe ya korépondre yo. Donc nga na lelo naloba te bakende yango bongo. Vie mpe azela teke bakanga Sankara po eloko mpe esalama te, po vie agéraki baémotion te, akwei na piège. Ngingo akangami bien. Voilà, merci. Tokomokende vraiment maleme maleme na suka ya émission na biso. To awa toshite tokabona mpenza na politique. Mako mopanzi sango ozoloba vraiment très kitoko, mposa mpenza kaka tosalaka émission, baquestion ezomatanga kaka, mais tv eza ngonga. Mako mopanzi sango, tozongi na politique. Lelo oyo ezali mbala liboso to mbala yambo bakweyisa ministre ya économie na mboka na biso to bapesa motion moko na parlement moto wana akweya. Esalami na ministre ya économie, akwei mpe kokoya akwei. 2 jours après, carburant ekimi na mboka, makolo bato babandi otambola makolo, transport ekomi mpasi. Yo na bave olobelaka baveno bakombata elo nini okopesa likomi likanisi? Kasi naosi biso tout à l'heure awa na badéputé na bato baodirige mboka baza toujours na zone naturelle, baza toujours na zone naturelle, bali kokota na zone confort. Zone confort ezali faut okite na zone naturelle, oke na zone confort. Natalaka documentaire moko ya Obama ere azalaki posé États-Unis, alobi l'Afrique n'a pas besoin des hommes forts. Abi Afrique ya tout entier eza na posa, eza na posa bahomme fort te, mais Afrique eza na posa ya basystème fort. Pourquoi Obama alobi ya bongo? Lelo toza na posa bakonzi oyo teke ayebi makambo akobanda kokabola badépartement ebele ebele mpo de peur ke mboka na baplan tout esa nini etombwama. Tolingi bakonzi ya bongo te, parce que bakonzi ya bongo, tala la plupart bato badirigeaka bamonde bamboka mona akozala na mayele moko akopesa mpo mboka ese déclenche, mboka efungwama, mais akobomba yango mpona ye moko, akolinga te mpo biso atiki système wana. Mokonzi akoya epai akosala système wana. Bamokonzi biso ya système ya balokuta. Afrique na mposa bato ya bongo te, ena mposa bato baégoïste te, mais Afrique na mposa basystème fort, tu vois. Ena mposa moto moko akozala aza ata na économie, ata na ministre, aza ata na nini na défense, mais apesi biso projet moko boye posant mpe bato ebele babénéficie nango mpe mboka mpe ebénéficie nango. C'est ça Afrique. Bato eza na bango, bato aza na bango mposa yango wana. Makambo balongoli ministre tout conso adia na Congo esalamaka namona mboka lokola na Afrique te balongola ministre un balingi kaka na Congo. Bakotya na 8 te heures. Oyo ya biso bazali kolongola, mais oyo eza ndenge ya motion mpenza, ndenge ezalaka, batie te. Nani aza pour mpo na ye alongwa? Ngai. Nani aza pour mpo ye azala? Ngai. Bu Kasi bato wana baza pour mpona ye contre, bazaka na parlement te. Siko bato wana batomela misape, mpo na parlement eza na bato oyo baza makasi na kotoma misape, bayebi na spécialiste na kotoma ya mosape. Misape. Siko oyebisanga, bandaki na parlement, loi nisa tya na mboka, tolo nisa loba mpo na mboka. Badéputé kutu bamisusu oyo nga na soki ressortissant ya province ya Lualaba, osala nini mpo na province na yo? Nga kutu na bima na Tshangu. Na Yo Tshangu, nini osali osala na nini Tshangu? mpo na Tshangu na yo? Oyo Bolobi le bima na peuple, Bumbu. bolobi le peuple est Peuple. souverain. Mosiko le peuple yango, le peuple est souverain, peuple yango ezobénéficie na nini? Yango nde bamembre ya gouvernement fo baluka mpe bato abe ya kotia na tete ya mboka. Ozomona, mpo bamembre bafone bango nde bavotaka badéputé, bavotaka na président de la République. Soki otie da moto aza ndimwaka, akobetela bino président moko ya mafuambata, akotia bino badéputé moko ya fuambata. Atiela bino moto ya qualité na ye. Moto ya qualité na ye oyo alingi. So omoni mboka eza esibie, ezali parce que moto eza mabe, ntina makolo mpe eza na mabe. Et puis mboka eza na po moko ezali spirituel. Nayebisa bapasteur baketia état de siège spirituel na Beni, na Butembo, na Ituri. Bo bapoliticien toyebi ndenge baza fo bato. Wasi. Baketia état de Bapasteur. bapasteur baketia état spirituel na Beni na Bakolia Butembo. masasi to bakolia. Bazwa yango, toyeba te soki eza bainsi les hommes mingi bakotikala, mais soki eza insi d'éternel, ebele bakozonga. So bino bapasteur bopesaka baprophétie, opesa na opesa na hôtel, na chambre. Na na nini. chambre. Mais siko mpo nini Zoto opesaka prophétie ya match. Ya match. Mpo nini bokopesa mpe prophétie ya Bobetisi mboka te? mbula jour ya léopard, ah, jour léopard azalaki mbula ebeti, botimide biso na soka boléopard yango apoli na Apoli. ye. Bozwa akize bajoueur na ve Kabulu vena biso, moto amayele bongo azofinga bajoueur baescroc ve kane 2023. Yango bajoueur ni bakobeta awa na Congo, mpo awa se bakanga na bango championnat mpo na mbongo. Mbongo ezala su te. Botia bajoueur Mazembe ya Imana ya Vita kaka, bajoueur ozobenga besonga bango nde bakobeta te. So loko loko nalobi ndenge wana, benga bana Apparemment na yo. Congolais. Benga bana nde baya kobeta, kasi na place ebi mona ata Vares beta na kana 2020. Kaka bajoueur ozofinga escroc wana, bango nde bakobeta na kana 2020. Mpona komisa bapapa boye, ataki un papa vieux et puis osala nzela vie Kabolo soli mabe, ata Vares 2020 obeta mpo moto oyo aza te, moto oyo aza te. Bapropos wana ezali vraiment bien te, hein. Via dépasser babord. Oh, mais via dépasser babord. Mabe, mabe bajoueur makasi. baescroc Eh! mpo nini wana bana bato? Kobeta bale ya pasi ya so obetaka ata Kongo mwa. bwana problème spirituel, joueur batasani. Mais tala babiloko bakambo asala na Tala na Olympique de Marseille, bina bino botiaki ya barrage mpo boleka contre bokoma na mondial. Bi ya barrage yaki bene ya bakambo, bato babosana bi ya bakambo telekisi bino na barrage ya mondial. Bi mpe oyo bene balango atiaki ntango acoach ezaki mpasa nani ya bakambo. Bakambo. So bakambo wasani amiboma mpo na nzoto. Bakambo wana bapropose ye 100 000 dollars na Belgique, akoma joueur international ya Belgique. Nana ayebi te, aboyani kobeta bale mpo na mbongo, abeta bale mpo na mbongo te. Bakambo wana, chaque match abeta na Olympique de Marseille, azwaka 40 000 ya prime. Bakambo wana kaka moko bozolinga boyimilia na bakambo wana moko ayaki awa na Congo na baépoque efort na ye, logement no ezalaki no bien te. Et puis mbongo bolingo bopesa bango soki 20 000 wana, bazongi na bango te. Babi bango na 10. Bango moko bajournaliste basenga ba 10, bacoach basenga ba 10. Soki eza faute ya bakambo, Okongo ezali kobeba kobanda parti ya motu na sama kosoki bajoueur basani vieux Kabula aki plus loin. 2023 yo moto okobeta na place ya bakambo, na place ya bajoueur, makambo ya mboka. Donc Congo na biso kokamwa wana te. Mon soki ekwei na 8, juste keba na 8 13 ezongi. Donc Congo déjà eza monde moko, déjà monde moko ya mise en scène. Yango tosenga Comment ni mboka ba artiste comédien. Donc politique ekota ntina te, donc musique ekota ntina na politique. Yango tosenga Nzambe asala effort, Nzambe yema akitisa loboko na ye na 2020. Et puis keba na 2021, Nzambe asepande bato, Nzambe asepande bato, bato baoza babima, bato bato baozelaki abima jite moto abima. Kanga mamona biso lelo toza 2022. Lelo 2022, si je comprends, le 5, le 5 avril. Bato moto akobima na 2000. Video bobombela biso yango. Moto akobima na Tokoluka 2023, yango. moto akobima na 2023 eza ta mosu. Bato baosela te, Nzambe akosepande bato. Kolo ye moko soki alingi atia loboko na ye na kati ya Congo. Congo esi balobaka na miliki mboka mpe bonga septième président, oyoka yango te? Merci. Bongo mpe alobaki yango. Merci, merci moko mopanzisi yango. Tokomi na suka. Dernier message, message nini oyo bato bako retenir na oyo nyonso tolobi nga na yo? J'espère que tosimbi mpenza partout, totouche touche point nyonso, tokoti politique, tokoti musique, tokoti boye, tokoti boye, sauf ka théâtre nde tosimbi te. Il s'agit de vérité na kobanga eloko te, parce que nga soki okofa ti nakufa banda kala, nga chaque jour nazwaka bavision, bazolanga bavision ya mabe mpo na nga. Est ce que eloko mona sepelaka? Parce que grand pote Jésus Christ azalaka fanda, azalaka na nga. Nga mpela Yesu atambola na ngai. Nga soki odaye meta mosu problème ebanga te, mosu mpe afana kota TV. So bitumba wana oyo avant TV elandi nga ntina nakoti TV, naza na bandoki ebele na misala te. Bato ebele balinganga te, zongo mabe alobaki, bato ebele baolingo te, bakei tonga mpa zongo mabe atanga nga na bakombo nakomaki baba esprit faible. Donc nga na grand esprit, nga nakofana na magicien na charlatan olie atanga nga na otanga ye. Donc mpe Nzambe akopermettre jamais nga nazala na se ya mabele, parce que naza na mission ebele. Funa sala nga, funa na ramener bato ebele na lumière, funa koma évangéliste. Soki ozwi église, kobosana nga te. Donc il s'agit de vérité, nakobosana te. Mone moyibi na lela Yesu. Na équipe évangélisation oyo évangélisaka na mbongo te, mpo yo mabongo eza mabe. David kuta David kutu l'homme selon mon cœur de Dieu à cause ya baprière repentance, mais Nzambe aboya kotanga église mpo abonzaki na makila bosiko. Voilà, badédicace na baye balandi yo. Ngai soki mpona vérité, nakobunda komba moko na bacombattant oyo ya solo. C'est ça. Po toza na bacombattant ya solo na bacombattant mpe Ya ya lokuta. bamafia. Bakoti bango kolia mbongo na nkombo ya mboka. Bacombattant lokuta bakoti tu, mais bacombattant babundaka mpona cause ya mboka. Nga mpe nakocombattre, nakobunda mpona mboka. Moto akobangisanga mpe aza Keba te. Bango baya libanda ntango Te. mingi titre na kombata keba. Nalobi Ozala moto attaqué. Te, moto akobangisa ngai aza te. Soki Nzambe alobi tika koloba na tiki, soki Nzambe alobi loba, loba. Nyonso soki esili l'Éternel ebangaka te. Soki Nzambe alobi loba, yebaka koprotéger. Ntango apesaka vision, apesaka na provision. Donc nga naloka bafoto te. Nzambe apesi bango vision, mais bazangi provision. Bafoto te. Nzambe asa tiki bango, bakoyi balobelaka na nkombo ya esili les hommes. Non te. Donc nga mpona vérité, nakoloba vérité, parce que mboka na biso nani pone. So totiki yango boye 20 ans, 30 ans, 50 ans, baage ekende, mo tokofanaka chez les parents. Ce n'est pas Non, moi. ça, Nga les nafanda chez les parents te. Naso naobunda, naluka vi na ndenge nanga. Bato mpe tozobundela mboka nde mpe tobundela mboka. Bakomata daniel sa bakona kobundela mboka kaka bakona kosunga ye. Nga mpe na mutu nakosenga aide, nakozala, nakozanga financièrement, mais spirituellement Nzambe aza nanga. Mais physiquement nakozanga nde naobundela mboka boye. Bosoutenir Bosoutenaka mpe ye. biso mpe. Po nga nabundelaka mboka, nga nazalaka moto ya basentiment te. Nalobelaka bato tu bavérité. Nga lelo nakoma victime, bamisia balingo ya maso babenganga journaliste ya bacombattant. Mais bino bofanda na bofandi nie. Donc bosoutenir nga physiquement, même na baprière, botiaka na baprière, parce que nzela tokokende eza molai, nzela eza molai, eza mama bako ebele. Mais avec Dieu, nous ferons des espoirs. Donc mpo na Nzambe, mpo na Jésus Christ de Nazareth, nakoloba vérité, nakobanga moto C'est te. air mo mwa mai esalaka bien. Mwa mai esalaka Mwa mai esalaka bien. bien. Mwa magomela mwa mai esalaka bien. Magoma crédit mo Moi, ya na ye moi, je me sentais pas tellement bien physiquement, mais spirituellement je suis fort. Donc nga na kobanga moto te. Ton problème même yo poza na devoir, faut ça na devoir mpona mboka. Soki mpona mboka, faut toloba vérité. Kasi yango tozosenga bango. Otikaka teke mboka na oyo te. biso. Te, nga nalobi soki bao balingi botiela transport Matadi ya nango grave te. Na mwa ata mwa une semaine, mwa oyo baséjour. Makambo eza important. Faut toketina babalawi. Topesinga passeport nanga expira déjà so ba 16 ans. Oyo nga na ta soki jeunesse okwanga bo jeunesse monene ya mboka. Passeport aussi. Soki esenga fana passeport aya rapide, fana na ba 200 dollars. 200 dollars eza bafaux. Balala bato mosusu batala biso bana balala. Bandeko na biso, botala biso, botisalaka te mpona kotia bambongo na makambo mabe oyo natindi mbongo kofinga motu Kofinga boye motu boye te. te. Tiela motu mbongo, asalela bino mosala Boulot. découverte. Voilà. Toke komona Matadi, totala nana baport. Tomona na mambo elekaka na Beni, na Butembo, na tout. Soki bavideo batinda biso zango ya lokuta, bakataka mutu, tomona. Biso moko tomona, tovivre yango. Bozande bayake, tokiti mpe este. Ah oui. Tolobeli, tolobi, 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 tokiti bapartout tutu bazamba tu wana mpo tokozala protégé na Nzambe. Mokili ata elobi, mais Nzambe aprotégé. Nzambe aprotégea biso. C'est-à-dire que babiloko wana ezala vraiment bien. Tobunda ekombango elongo na bino. Donc Merci. nga na tante na osala baémission moko ya babuzo banakomisa bato naseki ne danger. Nga oyo so olingi danger, kende kuna na courant, po oyo eza danger, eza courant, courant ezalaka danger, na Nzambe ezalaka danger. Nga Bango na bi kaka Matadi kaka pembeni nafa awa. Natika mutu te awa mpona nakumisaka mutu, nakumisaka nde Jésus Christ de Nazareth. Ye nda abatelanga, asomba liwa mponga na vivre, et puis na grand pote Nzambe oyo apesanga pema. Donc napesi yo merci mpo ya minga na chaîne na biso, et puis napesi responsable ya chaîne oyo. Sarah Tola. Sara ya mamona nga ba o Mago o mutu nanga. Mopanzi sango. Mbote Mago, Sara Tola, napesi ye mbote. Oh, mais tout ce qui se passe oyo toyoka na bakombo ya bajournaliste, Sara napesi ye mbote, moto ana mabe apela malamu na ye. Donc napesi mbote epai ya mama pasteur Moïse Sakombi. Fo banda obwaka ye. Maman pasteur Moïse. Moïse Sakombi aza na Belgique. Mami, Ye azwaka topesi bambote. bavision makasi mpona mboka. Ah, c'est qu'il faut kutanisanga na mama. Aoyoko akobenga na yo ntango émission ekota. Ah, ok. Napesi mbote na mama Pasteur Moïse, mama Sakombi. pasteur. Moïse Mama Sakombi. pasteur Moïse Sakombi Ye azwaka depuis Belgique. Belgique. Nayebaka deya kombo wana. Voilà. Okati ntango banda koloba mama, alobi ya Belgique. Voilà. Non, wango Ye azwaka vraiment. bavision makasi mpona mboka. So apesi yo mpe prophétie, ndima, parce que aza mpena enfermé, aza mpena bien enseigné. Vraiment. Donc napesi ye mbote, et puis napesi mbote na sponsor officiel na ngai. Naopesi mpe marché ebanda oleka ana bémission. Ok. Eza na marque. Nazoluka sponsor. Ouais, eza na marque moko esama na monde, komona yango Santos Fashion. Santos Fashion. Santos Fashion. Santos Fashion. Fashion. Ezali ensemble ya bavêtement. Donc body nango ezala pantalon nango, keti nango, sous vêtement, singlet, veste. Donc oyo nano eza bamarque ya Congo esalama te, yango ezosalama. Mokolo nango komoni madame Blaise Queen. Blaise Queen Blaise Queen. Queen azolutte jour et nuit mpona marque oyo, marque oyo se réaliser. Tunanga soki eya combattre banini, eya combattre bamarque nyonso tomona ya bapirate ana monde. Donc même baoyo baDolce Gabbana, Oh, oyo baGucci, banani oyo, baYohji, banani oyo. akocombattre bango, parce que marque wana ezosalama mpena na biso. Bato ebele bakocomprendre vision, bakocomprendre sens eloko oyo. Aza Madame- congolaise? Aza congolaise, mais aza na poto, aza na Toulouse. Ozomona bato ya kosoutenir bango Ye wana. mena azwa tobanda projet oyo depuis 2017. Calculé depuis 2017, 2022, ça fait combien de temps? Combien de temps? 2017. Depuis Ça fait 5 ans. 5 ans, je pense. Bah, 5 ans ou 4 5 ans. ans, 5 ans, Donc, 5 ans, marque 5 ans. oyo, na biso soki ekoti, na babenga na ba saper, ba bière, ba bato balingaka kolata ba ya. Biso bato ya TV. Eh, ekoleka na ba internet, na ba TV Santos Fashion. Santos Fashion. Eza na ba qualité ya ba short. Déjà nga qualité na wana ba short na wana na rata komona. Ah, kasi soki eye obengi nga, obranche na mare, tosololi. Donc, émission eza nango wana, donc, tokotikela ye place mpenza, Donc, tobanda kolobela yango mpenza. Donc napesi yo marché, oyebi nga so nalobeli likambo soki ya pamba te. Taka depuis 2007 tobanda projet oyo, obiloka bien, faut kozela yango euro ewumela te. Eloko abi ewumelaka, eloko eyaka mbango mbango wana, eloko mokolo marque ekobima, nayebisi yo, ton Paulin, obalanga la mago, ozalaki na raison. Namoni mpena marque. Te, ebima, biso moko tosalela yango promotion. Donc eza marque moko eza na baqualité ya bashort, ya bachemise, ya baveste. Santos Fashion, taka moto azwi 5 ans travailler. Eh, C'est un blague. 8 ans. Et puis À à travers 8 ans. physiquement, moralement, financièrement, puis à travers spirituellement. Donc madame Azwi vraiment bien temps. Blaise Gann, napesi mbote, tozela projet ya Santos Fashion esila. Napesi mbote epai ya vrai visage, parce que aujourd'hui on n'a pas de vrai visage. Paulin, toaso na bavrai bato te. Moto aolinga Paulin, kamoi kaka Paulin alobaka bien, aza na makambo soki akanga. Nakosala pembeni na ye. Mais toboyi baflatter. Napesi mbote epai ya vrai visage, komone Thomas Mbo na Basco de Gama, bo retour au pays en France. Ya da vrai visage, ya linga biso sans eloko. Thomas Mbo na Basco alinga yo sans intérêt. Sans eloko. Thomas Ndenge Mbo Jésus Christ Ndenge alinga alinga biso. biso. Merci beaucoup. Thomas Mbo na Basco de Gama, napesi ye mbote, bo retour en France. Die bwanga papa na Geneviève qui nanga asalelanga ba bakoli, alatiaka mikolo bachemise makasi. Napesi ye mbote, ye mpena vrai parisien. Napesi mbote epai ya Joli Zola, napesi mbote epai ya numéro 1, kanga bakoma na opio numéro 1 ya Angleterre, azala moko. Elle s'appelle Pamela Ibenge, la queen. Pamela Ibenge la La queen. Queen. Numéro eza wana, Voilà. Pamela Ibenge la La queen. queen, donc numéro Numéro eza wana, komelanga asaleli tosolola. yo wester, so eza moke ya sucré, ezaka nzete, so abima ya sucré, nzete. Pamela Ibenge la queen. Donc Numéro eza wana, tosepelaka. Numéro 1 ya Angleterre, za fana na ngwende na mwasi pete pete kwa mokuu asali nani. Napi mbote mpe, napesi mbote na bato mpe nde basili ya mama Sylvie Ngabo immobilier, la grande sapo paseli bakambu. Napi ye mbote Voilà. révérend kala, napesi ye mbote. Bato tu balingaka mago, soki oza na mposa kocontacter nga, boluka Paulin. Soki oza na mposa nazonga te, numéro na pia te, balukanga mpa na Olingi Margot, komelanga na privé. Eh. Mais napesa déjà, nasenga déjà autorisation. Soki moto asengi numéro, opesi. napesa. Soki opesi, soki oza na mposa baorientation na aider yo physiquement, Topesi bango. moralement, financièrement nakoka te, parce que nga mo mpe naoluka na nazwi te. Mais Jésus était riche, il faisait pauvre que par sa pauvreté nous soyons enrichis. En Jésus naza riche parce que connaissance naza nango, connaissance ngo naza bato ebele basani yango. Soki na aider na baprière, Okoyede. nakoaider yo na baenseignement oyo nazwaka pa mama pasteur Moïse Sakombi, parce que la Bible dit: ce que tu as reçu de moi, transmettre aux gens qui sont capables et fidèles à transmettre à d'autres. Yango ya apôtre Paul alobi na Timothée que personne ne méprise pas ta jeunesse. Donc biso toza batimothée kati na biso, baetoile ezali, faut tocommuniquer pa bato batebele baza na libonga, faut tobimisa bato Merci, merci. Apesi yo merci donc. Merci mpenza Margot Voilà. mopanzi sango. Merci na mama pasteur Moïse Sakombi. Moïse Sakombi. Merci na Dieu merci Mbokani balobi patron, boss de boss, mais boss ya badjogo, c'est-à-dire badjogo tout. Dieu merci Mbokani ya patron na bino. Les propos s'engagent que moi. Merci mpe na Oscar Maritu, le millionnaire en culotte. Merci na bandeko nyonso oyo balingaka Problème Mukendi. Merci na la patron, na mama Sara to la motema ya Diego Milito. Merci na Bon Délivre Moseke, ingénieur Axe bazalaki nsima ya caméra, Niclette Tangwa, Jonathan Kivuna, 10 mibali et bon tonton mener DG ya bagarçon nyonso. Nabosani mpo bete couple moko ya bien depuis Italie, mama Sylvie baye na motema ya papa Guy baye na le consulateur de la SAP italien. Merci na yo, merci na bandeko nyonso bolandi Nalingi- biso juste. Nanga napesa eza wana. Nanga napesa bato kaka verset moko bato basalela. Tokabola na mpona verset baprophète, oyo. mpona baprophète ya bamensonge, bato Bato bazwa bakoka verset. Bato bazwa, tozwa verset oyo. Bozwaka verset mbala moko. Esaïe, eza, toluka yango, Esaïe 44, Esaïe 44. Esaïe 44. Ya 25, je Esaïe pense. 44 à 25. 25. Natangi na bino, non, 25, Esaïe 44 25, c'est-à-dire baprophétie oyo baprophète baobetaka bino na baéglise, même oyo libanda, même bato batema na balibanda bapesa baprophétie. So abeti yo prophétie, tanga Esaïe 44 25. La Bible dit, natanga na mokuse: j'ai anéanti les signes des prophètes des mensonges et je les reprogramme insensés les devient, j'ai fait qui reculeur, hein, le sage, et je les retourne leur chance en folie. Merci. Donc bato oyo baotali biso, botanga Esaïe 44 à 25. Donc so omoni bapesa prophétie ya mabe, tanga Esaïe 44 à 25, ocomprendre. Et puis senga discernement, que Dieu nous aide vraiment, tozala na libunga te. Merci. Merci. Tobondelako. Tosisa na prière. Tobondelako. Seigneur, topesi Vous avez une entreprise. entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique, ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.